bande konangai mingi to kanisa kai ke bilembo mwa suka yeso lo bake zaka banzala na bagere te kasi bo soto mingi situ na kati ya limbomba. Haleluya. To komina tango na suka bande ko kosonga na Yesu masia ebelemi ese ngona ba oyonyo so ba mi bongisi bako zali futi na bango elongo na Yesu bisengo na bisengo kuna na lola to komina tango na suka baninga maloba Yesu aloba ka ekokisami mawana ba oyonyo so ba samela kana lokuta ekozala mpasi pe kolela pe kosuana mino na mboka difelo Leko sosola tango oyo sosola tango oyo sosola tango tozali sosola tango oyo kepa na bajure toza sosola tango oyo satana yebye ke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso po abengwisa bana na nzambe akotisi distraction pe aveuglement kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songi songi mpe bokabwani mpe kopona na kowelana paster oyebi kutu batongaka yo na ser elobina georgette wana oyebi kutu misraele wana bosalaka kofinga yo nakambo emingi ndenge ya bandimi ya lelo pokeseni ezali te kati na bana na nzambe na bapagano bapagano na bakola bana na nzambe mpe na bakola mondimi alati ministri mpe aye nango na kati ya eglise afandi liboso ya batei mipende nyonso libanda bapagano na koshina bana na nzambe mpe na koshina tokesenisa nani bato balingise bamateya ekosepelisa bango soki otei kopambolama wana nde basepeli otei bango bamirakle balobi oteyaka malamu kasi soki otei nde kotika nde masumu e wana balobi oye na mateya ya kondanasion otei mondimi tika kindoki mondimi atomboki oluki akongolela yo bandoki nyonso babundisa yo otei mondimi tika songisongi mondimi akimi eglize olobi na moto tika badesieme biro alobi eglize wana bapanzaka mabala ya bato e olobi toshene mpo na misala na nzambe bato balingi te bakomi kopesa barezo eke tobelaka estoma mosusu alobi mofre nga na komela kisi na tongo mosusu alobi ndeko yesu asi ashenaka mpo na biso kasi soki olobi toshene kaka mpo na mabala ata mikolo sambo na malili tokolala libanda soki olobi toshene mpo na diplome na misala wana okomona eglize etondi nsima ya kozwa diplome omona sera akomi ne kobi na ndumbu sosola tango oyo sosola tango oyo sosola tango tozali sosola tango oyo ata soki yesu azongi mpe lelo te yeba ete liwa mpe ezali soki lelo yo okufi na masumu okokende wapi moninga litoba nini ozwa nyonso ya mokili obungisa bomoi na yo mondimi ayebi makambo nyonso elekaka na tefe otunie bafilme nyonso mondimi ayebi kasi soki otuni na eglize bateyaki nini mondimi akomi kobeta se monoko ata partage ya pamba mondimi ayebi te pesanga vexe biblike texeste misise bayebi te tokosuka wapi mapamboli ememi bana na nzambe kati na lolendo basusu na mateya bakomi kotalisa biso basapato basusu na mateya bakomi kotalisa biso nde batrife basusu na mateya batalisi biso bozwi na bango yesu azali mosu alekaki bato nyonso na bozwi na se koya na yesu atutaki tolo na bozwi na ye te
na matea na Yesu atalisa kibiso bokonzi ya likolo ela mana Yesu kutwele kaki ya batonyo so awanase nana yeba kikopo ya krifa ela mana Yesu kolata ba mazato moeza lina ngonde mapamoli tobo ite kasili bosonde ba ameto ganya bangonde ba sana litomba kole kanabiso na nzambe olobina bato ete kola mwa mazanga ezali masumu yo moko baba ya bae kotala yo somi mazanga ya milangwa na magazin na yo zali kotekela bato nde ba makaya olobina bato ete kolongola basemi ezali masumu yo moko zali koteka bakisi mpona kolongola basemi ozali kotalisa baninga bisika balongolaka basemi olobina bato ete kosala kindumba ezali masumu yo moko ozali kotekela bato nde bakondome bandeko ribalisme ya makasi soki otali ekoti mpe na kati na eglise etikali kaka tokoma komona bafrançais na bafrançais ata bino baprotokole ndenge boyambaka bato koponaka bilongi te sosola ntango tozali sosola ntango oyo okebana bajoure toza sosola ntango oyo sosola ntango yango sosola ntango oyo ata soki yesu azongi mpe lelo te yeba eteli wape ezali soki lelo yo okufi na masumu okokende wapi moninga litoba nini yozwa nyonso ya mokili obungisa bomoi na yo bandimi ya lelo mingi bakoma kaka bafana ya mangomba mamate ya lelo mingi ekoma kaka ya bambwakela polemike na evangile kozala fanatike ya mutu te ezala fanatike ya yesu kozala fanatike ya lingomba te ezala nde fanatike ya yesu mbote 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 na ndenge ya ndenge tosololaka ezaleli donc lelo tozali mokolo ya jeudi le 29 août 2019 jeudi le 29 août 2019 na radio na bino na radio na biso www.radiotvbosembo.info www.radiotvbosembo.info na milobeli na bino noko tongo etani na mama moseka na emission na biso otolo salaka ya jeudi sosola tango oyo foko sosola tango oyo mboka na biso RDC toza na kati ya pasi depuis 1997 na arrivée ya AFDEL na Rwanda bayaki na mboka na biso pour bapoto la biso mboka puisque basala ki ba plan na États-Unis basala ki ba plan ya ba Clinton bayaki nango bazala ki na bato nango bana misala ezalaka Museveni na Kagame bakoti bango na Congo soit disant balandaka ba interamoin ba interamoin bazala ki ba soda ya moto babengi ya Berimana oazaki utu bango kaka moto babengi Kagame ye mutu a sala ba guerre oyo e continue puisque bango mutu ba abattre missile outa na France oyo ekitisa avion ya Biarimana na président Ndanda et président ya Burundi deux présidents bakufa ba africain toyoka ba mema bango na CPIT toyoka ba mindele jamais baluka ba yeba pona nini bakufaki nani a bombardaka avion ki lelo yo bato ba bomba avion wana bato ba panza bato bazaki na kati avion tilolo baza na liberté baza ko tambola na bango tranquille ba américain baza ko continuer toujours makamu na bango pona ko boma biso na mboka na biso lelo yo tozwa ki tango ya papa na biso muse pouvoir avant d'aller nango sokra 1 an et demi muse ba bomie puisque muse akoma ki koloba ba corps ya lemera oye bana ko stipule ke sole sous sole za AFDEL ke bo pesa ba rwande ba territoire bo sala boy bo sala boy muza komi na Kinshasa lobi a baloko li bango face a lobi na bango po oye ba ba rwande bo zonga na mboka na bino et puis muza za ko seka na video ke o ministre na zalaki na ebo yiwanaki na za na ministre ya affaires étrangères yiwanaki ministre na biso ya défense zalaki nani yiwanaki
Donc, koseka wana, yango mtu, koseka lokola moto, akoyi na velo, yango mtu mboka na biso, toza na kati ya occupation. Mboka zana occupation, tozo ko konte plus de 12 millions de morts, tozo na ba 12 millions, mais toza plus ba 18 millions, hein, puisque bato baza kukufa na mandoki bazali, bato baza kukufa na ba bakterie, guerre bakteriologiko, bazo tchela biso ba Ebola. Bato bazo kufa na ba maladi mususu, ba chikungunya, bato bazo kufa na ba biloko nyonso tu wana, ba fièvre zika, ba biloko bele bele zali. Donc, bana na biso, toza ko souffrir. Mais lelo eloko sali boye, ezake, niveau oyo, Félix Tshisekedi a memi mboka, tango papa na ye azalaka na nzembo, bazalaki ya titie, zongisa ye na wanda, ya titie, zongisa ye na wanda. Nzoka, Félix Tshisekedi, a komisi ba wande partenaire na bango. Donc Félix Tshisekedi avant d'ici ba wande na kati ya politique na ewana, donc basi ba kabola ki ba poste, banda bazalaki kokende na Ibiza, banda bakendaki kokende na Rome, banda bakendaki na Paris na hotel Raphael, banda bazako yamba ba Chekutundu, bazako yamba ba Kimbuta na ezana na France kofute na papa na ye. Ba avion médicalisé pour ba kotika na Belgique. Donc IDPS et banda ki lususu banda 1980 2000 2006 2008 2009 10 IDPS ba ko sala sus ba manifestation te. Félix a koma ekolobao o ya ko sala manifestation pour benga na ba Rwanda akomona biso liboso. Félix a koma ki o ba manifestation sou ba ba bimi ba sala manifestation. Félix a jo avion yewana ke na ye na Belgique. Donc Félix Saye na ba camarade na yo surtout azana plus de 150 conseillers ba camarade na yo so ba chez couleur ya France ya Belgique ya Canada ya Amérique ba on yo so ba te na Kinshasa kuna po ba s'enrichir. Donc Félix si ni na li boso ba lobaki na ba Rwanda ke so kumi na ba kondi lobaki yo so zi ba kondi ba congolais yo sa diaspora ba zonga po ba ngol ba zo tumisa biso na di banda mboka na ba marche na makambo belebele. Mais batonyo so bakendaki o Félix Tshisekedi bango bazonga o bazaki bazana mayele mingi basi bazongi batiki na Kinshasa puisque ba Rwanda baza ko continuer ko bomba biso na mboka na biso lelo yo bomino moko bomoni eleki na ba réseaux sociaux partout Shadary asalaki réunion na ye ayebisi ke bato nyonso tout ba nommé bango ba ministre bato nyonso tout ba nommé bango na compte na bango na compte ya Kabila mokondi na bango ezali Kabila mokondi mosusu te Shadary oyo ayelaki biso Lingala oyo Lingala biso toyebaka te même na tango ya papa Mobutu oyo alobi mopao na biso nani Kabila mokondi na biso nani Kabila mpona bango bato baza na FCC wana mokondi na bango ezali Kabila baza komona Félix Tshilombo te. Donc, Kabila azali mokondi, Kabila azali mopao na bango, makambo bango nyonso bazwaki pouvoir, basinyaki lettre misato, oyo babike bokomi ma ministre, bosinye lettre bo. Donc, système ya Kabila, eza système ya ba mikondi, oyo bakomi koloba, lokola bato ya balabala, mikondi, oyo bakomi koloba, lokola bato babenga kabiso, benga kabashege. Yango Shadary asalaka discours na ye tango azokende na présidence république alobaka soki bafindi yo mama na yo yo pe ezoba na ye mama na ye po biso tokomi na tour ya coup sur coup wana Shadary alobaki yango coup sur coup. Donc lelo Shadary a continue mopao na biso nani mopao na biso Kabila. Et puis, et l'autre bomoni que bon, tout le monde mouke, wana tout le bangote, puisque mboka eza na kati occupation. Ba okipamba sala eloko nyonso balingi. Me eloko moko kake kwe kotitie bato, eza monto moko ba bengiye na kombo ya Ngoi Mukena. Ngoi Mukena wana azalaka ancien gouverneur ya Katanga. Ngoi Mukena azalaka ministre ya nini ya hydrocarbure. Na epoko wana azalaka ministre ya hydrocarbure, azalaka ye mutu ayambaka Kabila na ba notable ya Katanga. Il y a une époque où on a zaka gouverneur à Katanga, donc bah yamba Kabila na famille naie, bah ebisi bon, biso futo lukele au village, soko to lukele au village et puis to lukele au combo, pour biso awa, il faut kaka topé so combo à Kabange quoi, ngoi muke na mta pesa Kabila combo à Kabange,
Puis c'est tant Kabila yaka, bayaki na poitou wana. Kabila bayaka, bakutanaki na ye, tazaka gouverneur. Kabila zaka na respect na emingi, puisque ye mutasala pe Kabila zaka. Ngoy mukwena. Tant que zaka kana no ministre ya hydrocarbure, donc ya banaiko s'occuper na mine. Azak occupé na makamunyo sutwa katanga yem talaksa fungula misu na Kabila. Tant akoma ki ministre ya défense, ngoy mukena. Apariko komaka article akenda na mboka Rwanda. Ngoimu kena, ye mutalobaka ki Kagame, c'est un homme providentiel pour l'Afrique. Ça veut dire, moto net nzamba atinda pour l'Afrique. Kagame, moto a bomi plus de 12 millions à mande konabiso, ngoimu kena. Oyo ex-gouverneur ya Katanga, ex-ministre ya hydrocarbure, kaka ye leloyo bazongi siye lisusu ministre ya défense. Donc plan ya balkanisation ezoko continue puisque ngoy mukena aye na ndenge ye akoperaka bien na Kagame. Donc ubuenge oya ba Rwanda ezako continue puisque ubuenge ezali masonge ezali koloba ba perfidie ezali ba koko sabato boebi ke mokonzi monene ya ubuenge na Congo kombo na ye Vital Kamerhe. Donc ou bwengeza kokosa bato kokanisa bato ba bloka bosoto wana. Donc ministre ya défense ya oyo ba utu ko nomé ngoi mukena alobaki ke ye na bandeko na ye bango ba tanga zaka gouverneur bango ba pesaka ba Rwanda kombo ya Kabila Kabangi ba chakaye na placard entre 2001 na 2004 Sima, baye ko zongu sangoy mouku na aya kolobake. Donc, albaka na bango ke soki bo, lokwa bo lungu lingana 2004, nazo ko sepelate, sinon na osana ba révélation sur Kabila. Yango mouni ke, azari kakawana, yango azongu saki, baye ko zongu sa el susu, po azan mouta confiance ya Kabila. Boye ba ke, Angola, ewiti ko ispise ko zongu sana Congo, na ba condition très difficile 30 000 congolais oyo bazalaki na Angola oyo bazalaka na makambo ya kamwina sapu oyo puisque 1 million 200 000 congolais bakota na Angola mususu bazonga ba mususu bazaka kotelenga na kota ya Kikwit kote ya Bandundu ba mususu bazaka kuna kotelenga na Angola ba pesaki bango ba lopin a terre ba bana kosala bilanga mais bango pe bangolais bakomi na ba crise na bango donc bakomi ko yo bazonga ba congolais wana puisque moi insécurité pays au côté en Angola donc bah autre chose c'est bango Félix a kenda qui kuna en Angola là azala qui na na Museveni na Kagame donc yango wana Lorenzo alibiwa ngana zote on sa 30 000 Félix a bien un problème mesalite donc bah tona bah zongi si bango ben bah ça kaka na frontière wana donc bah ça côté lenga lelo bomoni susu oyo sokuna te exemple kaka ngoi mukena na exemple ya moto babengi Robertwa. Robertwa azalaki 1 plus 4 na tango ba salaki ba biloko na bango ya présidence donc Kabila président plus 1 ezalaki Yerodia akufa na poison plus 1 mususu ezalaki Mbemba 10 ans na prison na CPI et puis mususu ezalaki ndeko na biso oyo yepa akufi na auto kufa kalate. Donc bango nyo surtout ba kufi mais moto atikali na ba Soudan na ye po azaki moto RC de Goma comme na ye Rubewa ki lelo yo ba Soudan na ye ba kota na armée ba msusu ba zwa ba grade ba msusu ba vanda na ye donc Rubewa azana ministre ya décentralisation ministère ya décentralisation ni kolobani ministère ya décentralisation a ko s'occuper na ba mine à s'occuper na intérieur aussi, à s'occuper na urbanisme. Et on va bien la décentralisation. Décentralisation, ni kolobaki. Bozu moi ba pouvoir ezaka na l'État central. Bon comme il coupe sa autonomie na chaque province. Et on va bien la décentralisation. Ba compétence, monsieur, c'est comme courir la ba province. Faut na s'occuper comment, comme ça la moi ba ministre na ba comment ba mikemike, ou ba s'occuper na santé, ou s'occuper na éducation. Au moins chaque province c'est na ba ministre na éducation et santé. Et on va zoomer en gros décentralisation. Mais le quoi na ba pesi en gros pe pour na rouvrir quoi, pour ça la ba loi
ce qui ba commune mususu ba commune belé ba komisango territoire ba komisango yango moni minyembwe bazonga komisango territoire sima ba komisango province si ndenge kaka basala kindenge ba kabolo kya Kivu Kivu Bukavu Kivu Goma Kivu Maniema donc na partir de centralisation ba kokuko kokata kokata kata ba iteni ekolo pona kosala ngo na ndenge kibazo autonomie na bango chaque place wana bakoma kosala masolo na bango. Donc Robert Roy c'est un poison pour na Congo. Robert Roy par rapport à Kamere, Robert Roy a plus de pouvoir que Kabila wa. Parce que Robert Roy yé mutaza ko continuer ko s'entêter. Robert Roy c'est quelqu'un d'arrogant, c'est quelqu'un ya vantard, c'est quelqu'un oyo ayaki na mboka na biso comme étudiant. Lelo yo Robert Roy a komiti na likolo kuna banda komaka vice président ti lelo yo azaka ka président a komika ka wana azaka ka ministre d'état ti bomoni oyo Chilombo ye mutapona ki ba ministre te Chilombo azali etiquette pamba Chilombo azali na ye elilingi pamba azali postiche yango bomoni Chilombo esika kokotia Robert Roy kaka wana puisque ba imposa ki yango bomoni Chilombo azako kima na indike iluka aki makana bavion puisque ba promesse msusu apesa ki na François Mwamba atinda ki mama na ye mama Martha ki nkoyebisa Kabila we nomme François Mwamba Kabila lobi jamais o a nomme ba Mamuyambo Kabila lobi jamais a nomme ba Delice Sanga Kabila lobi jamais ba nomme ba Tonyo surtout oyo ba traître ya o ba uta ki kote ya moto Katumbi puisque Katumbi azana ye na ba traître na ye wana o bobenga kaba Francis Kalombo, o bobenga kaba Olivier Kamitatu, bangono sotu wana bazana bango bato yo basale la ka occupation. Puisque Katumbi, mwasi na ye moko, azali leki ya mwasi ya o azala kana Rwanda ya Kagame. Donc Katumbi aza Kongolete, Katumbi azana ye juif zambien, ayaki na Congo, mbongo azwa ki wana, ezaba iranium, naba minere, o nyoso ba cuivre, naba kobato bazo tekana Kabila puisque Katumbi ti lelo yo azana 300 camions oyo bimaka na nzela ya Kasumbalesa oyo ezako sala na ba société na ye ndenga afandi wana même 3 ans avant ki libanda mboka mbongo na eza intact comme kutubele puisque azali na ba agent na ye azana ba action na ba société nyoso tu wana Katumbi lelo yo aye ko ganga aye ko loba ki wi nakamwe ndenge ni tozo tika ba chinois ba komi ko yiba biso ba bois ba benga kango o tozo na Congo bois rouge or makambo bois rouge banda lelote lelo yo ezala mer ya kaka na katanga wana ba komi ko mona ke ba chinois ngo ba komi ko kata ba nzete mbangu nokinoki e komi ko pesa déséquilibre sur le plan écologique na masolo na biso. Donc, le pouvoir est complice d'une catastrophe écologique na Congo. Monseigneur Fulgence Muteba, a outi kolobango, aza évêque ya diocèse ya Kilwa Kasenga, azo ko dénoncé exploitation illégale ya bois rouge, ya forêt, ya mwindo dans le Okatan. Tous les jours, na kati ya forêt, ya mwindo, bazo kata banzete wana, bazo ko koti sangona ba kamnyo, Zela nango ekei kuna na Zambie, mususu ebimi na Tanzanie, donc baza ko memango mbala moko na Chine po ba chinois ba lela na bango bois rouge. Donc yango soki bomoni ke forêt ya miondo na province ya Okatanga, donc ba katikati banzete nyonso tout, donc loko zo sala te, donc ezali vraiment activité ba bengi yango activité moko intense anarchique. Anarchique, donc bazoko kata, c'est déplorable, puisque biloko msusu se soko bota malsusu te, et comme il y a moins ba désert, bazoko kata banzete msusu kote a park, na biso a Kundelungu. Donc, eza ba biloko moko protégé, mais le kola gouvernement ezalite, ba kamnyo ba chinois, ba komi koya ko zoango wana, puisque ba chinois ba signa ba contrat na Kabila, pour na banzete, ba chinois ba signa ba contrat pour na ba minere. Bambongo nyo soba wati nyo soto, ba 5 chantier, bambongo, ba chino ba si ba pesa. Mais Kabila na fami na ye, ba liambongo, siko baza oblige, ke ba pesa ka bango, ba futa bango, bambongo na bango,
bafuta kabango na babiloko ba prometa bango. Donc ezali soni ezali na mawa komona ki mboka ezali kokende mais bino kuna bamsusa ah ilunga ilunga kama atie basi mais basi dina atie kuna 17% à la base. Donc ça veut dire sur 65 femmes, sur 65 bah, ministres, tout ça, kaka, so, kina 15, non, 7 femmes. Oui, 7 femmes, bah, koti wana, bah, on va dire, bah, non, ils ont grand pas, puisque, ils ont, bah, les bossos, tout le monde, moi, bah, mais, au moni, bah, politique, koti na Congo, ils ont, bah, politique, y a, oh, bah, benga, kango, kokosa. Bah, Rwanda, y a, qui na politique, y a, kokosa. Yango tozo ko senga na ba Congolais, tozongela etumba. Toti ka ko swana swana, oh, ba tubalini basa la marche, ba déplacer marche, kenze loyo, kenze loyo. Non. Ba Congolais, bo tika ko zala mote mamabe. Congolais, faut reconnaître que kulutu onore ngwanda, ye mutaza ko salake, biso to bima na pongi oyo. Biso to bima na masolo oyo to bandaka koloba ke mboka eza okipe bato msusu baza koloba oh, non mboka eza okipe te lelo emoneni na mokili mobimba na miso ya bato nyonso tu ke Félix Tshilombo ateki mboka yango balobaka proverbe africain lobi le mensonge donne de fleurs mais pas de fruits bango bana Félix aza akozomba na esima lisusu te puisque Félix est assez à côté na traîtrisme wana assez à côté si maman na na ba famille na mobimba Félix et babenga kango na français le salaire d'un traître c'est la mort ou bien proverbe mususu libyen et loba que les traîtres comme les serpents ils piquent et se cachent donc biso toujours qu'on continue na itumboyo Félix il faut qu'on tire libanda. Félix, il ne faut pas tout zéla que, oh non, bon zéla, bon tikaïe, exalité, puisque Félix, ce qui chaque jour, toujours tikaïe, a respiré, exalé que Congo, exalé qu'on s'enfonce. Yango Félix, Azal Kola Ndoki, ou aya ka ko loka. Moi, nanabino, yaya nabino, leki nabino a moisi, a kei ko zwaki Ndoki, pour akoma riche, na famille. Au départ, bino boko lobake, non, a kei akomi na mbongo. Mais ce qui est bon, c'est que chaque mois, chaque année, il y a des gens qui ont la famille. Et puis, il y a des gens qui ont été pasteurs, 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 qui ont été ndeko na biso te. Kango kuluto no ngwanda lo bakike. Félix Azal okola drone. Bomoni ba drone no yo tango to zaka bana mike. Drone ezalaki otie ba pile na yo na machine na se. Avion na yo zo tambo na likolo ti. Ale. Yo bengi yango ekiti. Yo mtu zo ko dirijan. Mais Félix akoma na ye drone. Ya ba rwandeko. Donc Kabila mtazana kingakati. Atie ye ya mataka na ye ba avion. Kabila mtasimbi azoko manipule ba touche ya bavion yo kende kaka bavion kuna keno ko van yango biso loko tikali na biso ba congolais ezaka ka soulevement populaire to kitana gauche to kende na droite ba rwandais ba kotaki na eloko ba bengi yango ba kotaki na violence na mboka bayaki na babota mbula ba kotaki na violence ba kobima na violence ba kobima te na ba dialogue ba kobima te na ba concertation to cela ki plus de 300 concertations ba kamatra ba sala biso so ba mixage ba sala biso ba amani leo amani 2 amani 3 ba sala le biso so ki ba concertation to cela ki ba dialogue partout moto tambwe mwamba akendaka ko vanda kut na Uganda ko bazo ba sultan oso o M23 ba kutisa ba kuna armée na phase donc ba sala ki ba biloko nyoso wana mais loko zo pesa biso ma wana mitema. Puisque Congo ezali héritage ba koko ba tikeli biso. Biso ngai neti noko boy naza ko kende. Je na lingi ke na kende na lilita ke mbano ba koya na sima ba ya ko avancer pona mboka. Mais oyo mboka yo zo ko zando ko mbule zo ko pusana. Mais mboka na yo tuzomona ba etudiant. Ba etudiant tanga papa mokutu ba etudiant bazaka ko bina. Ba etudiant bazaka ko bundela mboka na bango.
les lots étudiants, basa qui moi manifestation parce que ma professeur Nabango, basa na grève, pour ma professeur Nabango, basili qui pour na salaire Nabango, yango bomoni étudiant basili qui yango moni moyen étudiant baya kobunda, zalité. Mais les lots étudiants basili qui pour na bansiner basa na grève, pepa poi Thomas Luaka. Puisque Thomas Luaka, il y a un ministre, il y a une infrastructure, il y a une route à salaire de l'autre côté, il y a un nommé, il y a un Thomas Luaka, il y a un traître, il y a un MLC, il y a un MLC à côté de la place, il y a Tchibala, dans le gouvernement Tchibala, il y a un Thomas Luaka, il y a un Thomas Luaka, grâce à Kabila, il y a un Thierry Wan, il y a un Thomas Luaka. Or, Bétidian va s'en poser à qui exactement loi kate. Exact Félix Tilombote, Moutoazo tia kokoso na mboka, ezali Kabila. Ce qui Bétidian, il y a ISTA, il y a IBTP, Bétidian campus, il y a IPEN, Basangani Bangone soit habite aux autres qui ont des marches direction Kingakati, ou bien marche direction Assemblée nationale, et si ka pouvoir ezalak. Mais Batouana Bakouvanda, Baroum et la Wanate. Mais les étudiants, comment avant-go, c'est quoi la classe avant longa et zalité? Les étudiants, comment avant-go, kaka, la revendication avant-go égoïste, genre, professeur, basant la grève, biso toke moueto, tous en examen à biso, deuxième session, so banda, tous en dénigné, bossa l'andénigné, bas diplôme, y'a bas étudiants, wana, ah, en France, bas diplôme à Congo, bandi marangote. Ah, en France, motosso, rosana maîtrise, Barozon, vous savez peut-être la deuxième année graduée, au rechoué, puisque vous avez la connaissance. Puisque les Congolais, vous avez la connaissance. Mingi na kuta na bangwa, vous avez licencié l'économie na Congo, vous avez toutes les questions sur l'économie, à Ebinaïte. Ba Malthus, ba Nanibo, à Ebinaïte. Donc, oh non, tu comment que vous avez dit, oh, comment que vous avez dit, bon, il y a 15. Ah, tu comment que 15 c'était. Ah, bon, autant que vous avez Oto somba kaka syllabus, soko sombi syllabus ozui, soko sombi syllabus te ozoate. Donc, mboka ezana kate apas, yango to zolo bake, kongole nyo soto tika babuzo ba mike mike, o marcho yo apare kwa esale biso to kokende te, o marcho yo boye, wana nyo seza buzo ba, eza ba distraction, eza perte tan. To koumina tango yo ke, to lo babis nyo soto konsyantize, pona eloko ba bengi yango, operasyon to yebi bandako. Il faut que insécurité et quota na ba Rwanda ou baza na Congo ko banda na Kinshasa ki boyibi ya wa Rwanda zalaka botie mo moto na kikuku na ye boyibi oyo mutuka Rwanda botoboli ba pine boyibi awa Rwanda le kakawa ya kulia ntabana kitambo ya kulia ntabana bandal ya kulia kintabawa na matunge ya kulia soki ngulu na kapena bokangiye bolingilingiye bino bokoye na ndenga kadre kaka ya kundulupin bolekisiye congolais tikali ke tokoti se loko ba bengi yango o ba bengi insécurité na vie ya ba Rwanda nyoso bazana kati ya Congo insécurité na vie ya bato nyoso ba traître congolais puisque totika makamba kolobake non bazaba ndeko na biso totiki la bango tante puisque tout suite totiki le ba Rwanda tant ming ça fait 20 ans mboke zana occupé occupation un moto ya zana fait occupation moto yo ke baza azoko sale loko moko te pa bimana occupation et comme satanisme comment yo moto ozali wana ba kote la yo ba kote la yo na mboka na yo baza ko boma yo yo ovandi kaka ozo kwa koloba ozo kozela ke nzamba ko sala e komi lokola baloka yo yango moni biso ba congolais to komi passe puisque ba traître ba bango to bazo ko boma bazo boma biso donc moto bango baloba ke moto aza capable ya ko tromper une fois aza traître pour toujours puisque biso to vandi na mboka tala ndenge forêt ya miondo ezo kokende tala ndenge oyo nyonso chilombo aza kosala mpona mboka tokoki kotika la susu te totalaka sikoyo komi ntango ya koagir moto babengaka ye Thomas Sankara alobaki l'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Yo soza esclave, oza na o capable te a ko se révolter.
Alors, biso pe tokoko te la ote, tokolo bate ke, non, non, puisque yon poko o lingi na yo, o komi na yo esclave heureux, quoi. Donc, cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend la franchir. Seule la lutte libère. Seule la lutte libère. Yo ko koza l'esclave te, mi colonios, surtout 10 ans, ba français, tant que balman ba kote la kibango, balman ba vanda kika de 40 à 45. Mais ba français, ba zo salana balman ou ba kote ki ba na bango, mais na boutou, ba français, sur place balman ba kenra na théâtre, ba katikoura. Sur place balman ou monika balman ba yaka ou koumé na masanga. Ba ye, ba toboli, ba tche moto. Ba français, kaka na boutou, boutou wana, ba zo beango, la résistance. Résistance, il faut un longwa na ma solo, il faut tout bima na ma solo, et surtout bima na ma kambo ya kobokota ya kolobaka nzambe ta la pasi ya biso to komi wa pien nzambe sali sa biso ta la kugwiza bwe bato wana nyo surtout ba kugwiza bango nyo surtout wana o to zo komona bazo sala biso mabe, il faut to banda kokote la bango to koki ko vanda boite bo zo mona ke armée déjà na Congo Tshilombo ministère de défense a pesi yango place ya Ngoy Mukena. Ça veut dire que Ngoy Mukena wana aye wana ako touché ata militaire mon côté. Tozana général Jean Bivegete, auditeur général ya armée aza au magistrat militaire ye rwandais. Tozana général Masunzu oazali commandant adjoint 10e région militaire ya Bukavu rwandais. Tozana général Babengi Malik Kijege, inspecteur général ya armée Azan na FARDC na Kinshasa au Rwanda. Général Obed Rwibazira, commandant 5e région militaire na Kananga, yo Rwanda. Général Mustafa Mukiza, oazali commandant base ya Kitona na Matadi na Bakongo Rwanda. Tozan na général Jérôme Kangwavu Rwanda. Tozan na général colonel Kamanzi François Rwanda. Donc, par Oimbir, ou à Bomaki Batnabandundu, Rwanda. Tous en Mundos, général Mundos, ou à Zoro, ou à Bomaki Mamadunda, la Bomaki Bauma, général Bauma, Rwanda. Donc, bah, généraux, nous sommes tous en A, bah, zéro, bravo, bah, Kishonde, bah, nous sommes tous, bah, Rwanda. Donc, Kolobana, ou tout est que la police. La police, déjà, mon condamné, bah, on bisengimana, au Rwanda. Donc, ce que tu le bites au côté, côté. Il y a ministère en mine, Bapesi Rwanda. Ministère, il y a technologie, Bapesi Rwanda. Donc, Mouto Claude Moussousou, Bapengi Nyangugabo, Rwanda. Donc, Bissomoro Bakongolais, il faut tout assumer que Tovandina Rwanda, que Rwanda, Bazok Salabissomabe, parce que Bissomoko, Tozali Ko, Tozoko Lunga Kolongwate, Nakati Occupation. Mouto Azoko Lunga Kolongwate, Nakati Occupation. Au commune à nos complices. To comment est-ce que tu complice? Il y a malheur en abyss. Yango, biso moko ba congolais, il faut to banda, to bima, nakati ya occupation. Occupation, oyo ba yela ki biso, eza occupation, il y a implantation. Ça veut dire, ba ya ki po ba vanda libela. Ba ya ki teke o, non, ba ya ba passe le labino, bo inapo. Bino moko bo moni moano, yo ba bengye, ya mouke, oyo, Francine Muyumba. Aza même na 30 ans te, ba komisie mokondi ya jeunesse ya Afrique sima ko komisa mwana mokondi mwana wana Francine Muyumba azalaka representant en Afrique du Sud ya Rwanda mais Francine Muyumba lelo ba komisie sénatrice même pas 30 ans mwana wana ba komisie sénatrice donc ba tunyo so bazo comprendre te puisque mwana wana azalaki rwandaise na Afrique du Sud ba ko komisa ye sénatrice. Et nous avons dit que tant que les Rwandais sont là, ils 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 sont là. Donc, famille wana ya Nyakeru, ya na ye, ya so sala na conseiller ya Tshilombo, ya mobali Tshilombo. Ya na ye mususa mwasi, akomi, asala kana leki na ye Nyakeru, do bango baso ko jire ma kamion sa mboka. Ya mouto zo senga na ba Congolais ke, biso moko ba congolais soki to lamukite soki to komi ko kote la ba pandete soki to komi ko tala kaka boye en tout cas mboka oyo to komona yango lisusu te deja ba congolais bino moko bozala ba passeport moko boye mikanda nyo surtout e kende ke na Rwanda
oyo ba lobi ndenge ba rwandais ba koti donc makambo nyonso ezosalama et puis ba passeport neti biso na France passeport ezalaka 10 ans ofuti yango mbala moko 10 ans et puis après ochange yango 60 euros ochange yango mais epa na bango bakomisi bino passeport 3 ans tofutaka ba passeport mpona kozongo malembe malembe bamikanda nyonso ezokende na Rwanda donc biso moko tokomi lokola ya bawumbu na mboka na biso un peuple oyo ye moko azolinga ko se libérer te atika koloba ke bato baya kokotela ye na makambo na ye donc yango tozo kosenga ke surtout makambo ya ba distraction o mwasi moko boye na bakongo soka asalaki nini na mobali moko kuna gouverneur apiégé tout nyonso tuona babiloko oyo basali yango eza kaka bango moko barwande bazosala biloko wana mpona kodistraire population mpo population atala atya misu te na makambo ezoleka na mboka puisque tilombo bato baza kokufa bana baza koyeba ndenge nini bakozonga na ekole te tilombo babiloko ya badistraction bapesi ye o ekole gratuite bakoki kosala ekole gratuite te puisque bosalaki nano constat te bosalaki ndenge baya kosala te donc ezali kaka lokuta na lokuta okomona bakobana tokosala yango gratuite mbula oyo te tozela mbula koya bongo tokotala soki ndenge donc makambo nyonso tu ezali mawa puisque na kati ya bacor ya FCC na cash oyo bakongole bayebi te balobaki sol na sous-sol ezali donc bamine ezali mpona guide suprême na bango Joseph Kabila caisse ya l'état eza mpona Joseph Kabila donc ministère ya finance industrie DGI DGRAD DGDA OCC OGFREM SCPT nyonso tout eza ya Kabila donc makambo nyonso tout batikili tilombo tourisme ka ba et puis na kati ya corps na bango balobaki ke crime nyonso tout oyo basala na epoka Kabila mutu moko te akoki kolandela yango bato nyonso tout wana bavandi na bango tranquille yango moni baza kosala bajeu na bango bakangaka bata mike mike bazwi Roger Singi bazwa Magi Matondo bato basalaki na moto babengi ye Kimbuta mais bato oyo bango moko ya Kimbuta ye wana avandi na ye tranquille azoseka na ye azalaka kobinabina na ye na zaiko na ye wana batya ye senateur estce que na mboka nini moto lokola Kimbuta akoma senateur donc yango tozokosenga na bakongolais ke tozongela bon moto na biso tozongela kobundela mboka tozongela kobengana barwandais parce que barwandais bayaki te mpo batika tala botala ndenge Kabila abloke mbongo ya leta abloke baarmée donc ezali kaka ke sikoyo bakosala eloko oyo bakosala na mama oyo babengi ye mwasi oyo babengi mabunda ye na moto oyo babengi ye kuna tambo ye mwamba bakosala mwasio na bango bakoloba ke ale a partir ya lelo tokovoti lisusu président na bapeple te bakokoma kovote président kaka na bato babengi badepute donc biso moko bakongolais biso moko tomitie na esika oyo ya pasi oyo ezokoyela biso yango tozokotala ke félix ateki mboka félix eloko lisusu ya kolukela félix te ke ono totika ye tosala opposition républicaine bakoki kosala opposition républicaine te tant que ntango belection esalamaki vérité eza te nzambe aloba basangisaka vérité na lokuta te puisque nzambe aza nzambe ya vérité jamais bakoki kotia lumière na obscurité esika moko donc oyo tilombo asaleli biso ezali forfaiture ezali eloko moko vraiment aye koboma mboka yango mboka tilombo eloko ezokosenga ye mpona tilombo kaka ezali soit akufa soit asenga pardon mais population ekolimbisa ye te déjà palu ekufa ekota nango na PPRD lelo tilombo akotisi IDPS na PPRD yango tozokosala ke tozala na esengo mpe akoyoka ke Martin Fayulu bakomisi dynamique na bango de l'opposition bakomisi yango dynamique mpona vérité des urnes dynamique mpona vérité des urnes eza ide moko pa bien ndenge bazwi mpe mobaki donc bakota basala baaction Martin Fayulu fo babanda baaction bango nyonso tuna ba Jean-Pierre Mbemba fo babanda baaction mais batya makanisi mingi te na bato lokola oyo babengi Moïse Katumbi po Moïse Katumbi ye abundelaka biso te
Moïse Katumbi aza commerçant. Moïse Katumbi aza kobunda po na ba intérêt na ye. Parce que Moïse Katumbi aza na ba intérêt na ba société nyonso tout. Oye ba ki société ba bengi Jekamine, ba kabolanko na 80 sociétés. Que Moïse Katumbi aza na ma mboko na ye partout. Aza na ba fer na ye partout na kati ya na mboka wana oyo na Katanga. Mokolo mboka eko se libéré. Moïse Katumbi akoki moto moko ta kozala susu na Congo na Katanga. Puisque soto sale audit ba société nyonso tout wana bokomona bango nyonso tout na Albert Yuma baza na kati kuna. Donc système nyonso tout kabila wana bango kaka baza ko continuer. Yango to sala nyonso vraiment que to banda ba opération to yebindako to banda ba opération ya ko kote la ba Rwanda na banda kona bango to banda ba opération ke Congolais nyonso tout abanda ko bunda pona mboka. Lelo tozali mokolo ya le 29 août 2019 na emission na bino sosola tango oyo na mwalobele mbino noko tonga etani na mama Moseka na radio na bino www.radiotvbosembo na emission na bino sosola tango oyo tozoko solola pona makambo mboka. Félix Tshilombo bateki IDPS bangone surtout ye akoma na ye kokima akoma kokima na ekoniko batama na ntele kuna mpona bato ayambaka lisusu bato te puisque bango na IDPS kuna bana mosusu bakomi kolamuka bato mosusu bakomi koloba bakomprendre ke Félix ateki bango me baye kokomprendre na nsima. Donc biso tozo kosenga ke Barwandais nyonso bazonga na mboka na bango tozali na problème na Barwandais nyonso tout teme ba Rwanda o ba yaki na afdel ba o nyoso ba yaki pona kobomwa biso fo bazonga na mboka na bango parce que mboka na mboka eza na bato na bango et puis ndenge bazo koloba kuna tozo komona ke bato ya front commun oyo bakomi kobunda entre bango kaka bato bazana d'origine rwandaise bakomi kobunda kuna eza ba chadari eza la moto ba bengiye soki batie bato na ete na gouvernement tango batunyo soko nti oh boy mais soki ba mina ku banani bangono surtout ba sala wana bangono surtout ba vandi wana bangono surtout ba vandi wana po kabila mtatia ki bango biso sikoyo tuzoko senga ke ba kongole to banda baction baction fwe banda na ndenge ya soulèvement populaire baction fwe banda coordonné na ba jeune nyo surtout il faut que ba Rwanda ba bima na mboka na biso il faut que ba Rwanda nyo surtout ba kota ki wana babima et puis tout zongela tout se réapproprier ba mine il faut trouver ba société ni ne salaka société wapi salaka trop sala ba fichier pendant que ba ke ba société nyo surtout ba contrat nyo surtout et ko koma caduque ba contrat o nyo so kabila a signé na ba société nyo surtout il faut ko koma caduque ça veut dire que exala sous na valeur té mais il faut ba action et banda ba action fo banda ki ba to nyo surtout ba za ko sala ba traître ba to nyo so bazo sala na ba Rwanda il faut baye ba détermination que biso bana mboka Congo tozo ko yebisa bango ke mboka eza ya bango te eza la ba Libanais eza la ba Chinois o ba vani na ba province nyo so bazo ko kende kuna ko yiba mambongo il faut ko benga na bango na mboka wa yango tozo ko senga te combat to se remobiliser lokola Tshilombo na IDPS ba si ba laxi bisali na bango tozo to moni bango ndenge ba tika kikaka mboka ndenge batika ki na époque ya Palou donc biso ba Congolais tozo a conscience sikoyo po to tia bato wana libanda na kobanda ko pesa mbote mingi na mama Moseka Limbaya la dame de fer na libota mobimba mbote mingi na noko jeri na libota mobimba mbote mingi na Sandra na libota mobimba mbote mingi na noko na ngai Benoni Kimbangu na liboto mubimba mbote mingi na komanda lwa Bosch na liboto mubimba mbote mingi na noko nanga Robert Anka docteur Robert Anka na liboto mubimba mbote mingi na papa na biso Paul Kaumba na liboto mubimba mbote mingi na vice président ya Jovin na liboto mubimba mbote mingi na vice président Ibama na liboto mubimba mbote mingi na kulutu na biso no mbanda kulutu no mbanda vraiment za ko azali abimisi la biso ba livre akomela biso makamne se so koleka
sikoyo biso moko bana na ye bandeko na ye baleki na ye il faut to banda ko telema banda makambo ba election banda ki tozo ko mona eloko te na terrain tozo ko mona eloko moko te bazo sala ba manifestation te tanga papa Mobutu batu bazalaka ko bima ba étudiant bazalaka ko bunda batu bazaki lelo eloko moko na terrain zalite ba Rwanda bakangi biso monoko ti na poto bazo ya ko kanga biso monoko donc il faut que tozongisa nyak tozongisa etumba tozongisa etumba po na départ ya ba Rwandais oyo to bengisaka bango te oyo bayaka po na biso te oyo fuba bima na mboka na biso yango tozo koloba ke tosi to bundi bitumba totika ko mi mama entre biso na biso ba Congolais biso objectif ezali ke ba Rwandais ba bima mais ba Rwandais ba ko bima na ba opération ou ba bengaka insécurisation ya ba Rwandais na Congo toti la bango insécurité pour toboto la bango ba mine toboto la bango défense toboto la bango police il faut que grâce à nombre tous plus de 80 millions d'habitants bango ba Rwandais bazaka sous 10 millions d'habitants grâce à nombre to gagné bango yango to faut ko banda ki ko yebisa bana ba jeune puisque plus de 60% de la population en Congo baza à moins de 30 ans. Donc, pango baza à venir à lobby, il faut ba manako bima, poto bimisa ba Rwande na mboka na biso. Toko kiko tika ba Rwande boite, ba continue ko boma biso, ba continue ko yiba biso, ba continue ko kosa biso. Félix Tshilombo, ase a komi na kana ye, ya ba traître. Traître nyo sotu, li futa na ye zali liwa. Boye la biso te, aza mwana mboka tete. Mwana mboka ko yiko trahi mboka te. Soko mwoni mwana mboka yeko trahi mboka, kutu tolimbi sa mopaya ke mwana mboka. Piske mwana mboka, paye ya ba na Sud-Afrikan, tango ba salaka, Steve Biko wa salaka ligi na bango ba benga, ligi armé ba benga kango, umkoto wa swize la lance enflamme na, tango ba salaka ba la lance enflamme wana, e salamaka ki, soki mwondele moko akufi, mtu mwindu mwa kufi mwondele mwa ufa kufa. Mtu mwindu mwa kufi mwondele mwa ufa kufa. Yangwe mwona ki salaki ki aparte de silaki. Puisque soko ozo bundana moto, yo ya zo itilize mbeli, yo zo itilize ba fleur, yo kaka kufa. Mais soki yo zo itilize mbeli, ye pa zo itilize mbeli, bino mi balebo kufa na mbeli. Yangwe mwoni ba Rwande ba si ba sakani na biso, puisque Kongole azala kakaka, bachele biso ba aventure, genre oyo mwasi oyo kuna na ba Congo ale binono subo koti wana mama mimie mdini boyo sala kabo ndenge nini ba blago ba tira kabatu ba kamati ba tele bino a des fois zongi a zaka chauffeur azaka chauffeur kabila te kabila zaka chauffeur na ye kabila zaka chauffeur na ye ale ba blago wana Nicolaso de ka boy boko mona kaka mutu moka théâtre azu malade ale ba ki kuluka nani ah mama na biso première dame dernière dame yafa osali sa biso c'est donc Congolais ba Rwandais ba kotisi biso eloko ba bengaka mendicité. Congolais nyo so komi ne mendiant ezala journaliste ezala ba ministre tanga papa Mobutu to mona kate ke ba nomé yo ministre okamati fufu na mutu ba nomé yo PDG na papa mokolo wana kwini wa kumwanza akamati fufu na mutu donc ezopesa soni na mawo moto nyo so komi mopao. Moto nyo so komi. Yango zo komona ke shadare ya utu kolobake. Epa na biso mopao na biso kabila. Mokonzi na biso nani kabila. Mokonzi na biso nani kabila. Tokolanda nani kabila. To bakoti si Kongole. Eniki koloba. Balongoli biso. Basale biso lavage ya servo. Tokomi bazoba. Bazoba ya koleka. Bazoba nyo so moti. Piske bokoki ko vanda na 20 ans ya okipasyon te. San ke bo se revolte. Jamais to mona ta soda moko boye a beti mo masasi kuna na Kinshasa rien to mona ka soda moko courageux na Katanga ye moto azaki ki salaire na ezaki mala mote ya beta ka masasi na 4 soldats o bazaka ba chef na ba Rwanda mais na Kinshasa ba soda nyo so tout to mona ka wana ba ex phase banani banani o bazali kuna ba généraux ko banani banani wana et loko moko te le loto ko ba généraux John général ko mona boye boz bazo pesa mo ba kombo Willy o général Willy boye. Or, tant on a besoin de Zaka Baramoto, on a Bakachuva, Kachuvira, on a besoin de combat général au Zokobang. Donc, les gens qui ont été bébés en Boka, puisque pour nous, on a Boka, des fois, beaucoup de gens qui ont été en Boka, ils ont été en éducation. Ils ont été en éducation,
bon quand il y a moto en boka boté moto à soi qui na troisième année à humanité comme Chilombo moto a ébi na été intégré une bassine à papier à on a poto à zara na fiche de payité et l'autre moroté comme ça moto là boko tcha ekuna a ébi na écouté nombre basoda a ébi na été écouté intégré une bassine à capo bossa remplacement et bateau bouiba effectif a ébi na été à kamati 150 conseillers naé ba chez couleur naé ba master naé a tché bangwana ba ko continuer ba ko aider pour copier Mboka. Mboka est pillé par Barwande, Mboka est pillé par Batilombo, Mboka est pillé par ma camarade Nabango, pour basoko sala ba boko Nabango. Mboka ni na mokili bomona ba sala taxe au kitina report $55 au songo nango au retour na bo wa traçabilité mbongo taxe ngo ke ndaka. Aéroport ya Kinshasa ezala kola hangar. Hangar ya ba supermarché na biso au Rokende boy na vie supermarché bo mona hangar ndenge mona report ya Kinshasa et le réseau là c'est un report exalté donc ce que tu lobi wana déjà Kinshasa bon aussi ko bamboko ko ba pantundu bamboko ko la ba ba Kasai bamboko ko la kuna na Gemena bazana ba report ndenge yango tozo singa na ba congolais siko to komi na tango ya mobilisation ya jeunesse plus de 60% population en moins de 30 ans. Tout ça, la mobilisation à la jeunesse, pour tout bande d'action, ba benyango, ba action, il y a insécurisation, il y a ba Rwandais, ba Chinois, ba Indiens, ba Pakistanais, ba Libanais, na Congo. Il faut insécurité côté là-bas. Montonio, surtout à Ebiki, à Zako Sarana, ba Payawana, faut bo tchaye na kati insécurité. Congolais, surtout, ou à Zako Labo, le Kola ba Tundu, le Kola ba Vienne, Abiso, Edo, Edouard, Mokolo, Pombo, le Kola ba Ngono, ba Nkemalilo. Batunyo surtout basali ba boshab batunyo surtout basali na ba Rwandais il faut bola kisabango ke biso nde toza venir a lobby biso nde to sala ke ba Rwandais wana ba bima na mboka na biso mama moseka soko zali wana na pesi o maloba soko zate na continue bon donc tozo ko bunda etumboyo etumba ezali ya monene mais etumba ebemba ki na nzela puisque bamsus ah biso to kenena kuluto no ingbana te ah biso biso kokka kote na biso bamsus soko ba to mingi bazonga kina Kinshasa esa na ITPS ouais zo maloba ouais ok ma pa kado dira na ti na bi mbote noko zo maloba ah dira na la mo ko zo dira nchenga IDPS. Oh, kanga? Eh, nazoka yo. Mbote bandiko. Mbote pina noko kundoli. Yango likambo tozo batango nyonso kokundola po bandiko na biso matoi mangbongi to babosa na kato basala kako. Vimezali pas minki noko tongo etane. Tosakani na mboka na biso makasi. Tosakani na mboka na biso pe tosakani na bandeko na biso boya mayele. Uyu na bamboka mosusu bazali kotosa. Baza kotosa ndeko uyu na bangweza la ya mwasi ya mobali oya asali abatela kamboka. Oya zena mayele oya yebi mboka na bango na bamboka mosuba to saka. Tala lukwa na fiji sinde. O papoto benga kae tutu. Musanyele wana mosangu wana ya tutu wana na kasa sako mimo kolo makasi. Kwa amono noko disusu te. Tala na fiji sinde denge bazalaki kotosa. Tata wana biwana tutu paske azalaki kotelemela pona mboka na bango azalaka kulemba te metomono mukolata moko te bana ya fidisi de batelemela tata wana ezala ya solo ezala ya lukuta bazalaka kutosa ye. Ezali pasi na motema, nga mama moseka nimbaya, na monoko pasi na motema, na lolenge
ya bandeko na biso oyo balingi mboka ekangwa mate batikalaka kikolabo na bango batikalaka kofutre po bafutaka bango mosolo na baokipa eza mawa ezali pasi ya komona lolenge ya bandeko na biso toke na mboka ya Amerika Martin King wana bakuba molobelaka yango ntango nyonso atelemaka mpona likambo ya bato moindo banoir oyo azeka na poso ya moindo tomono ko bato balobelaka histoire na ye mpe abundela yango mpe na lelo oyo bamerike bakomi kolia na bato moindo mindela bakomi kolia na babato moindo saani moko bakomi okotomi nini bisi moko bakomi toilette moko bakomi glasi moko bakomi makambo nyonso esika moko me tomono bandeko na ye batelemelaka ye te bazalaka kaka kotosa po atelemeli likolo ya mboka atelemeli ndenge baza konyokola bango bato moindo ndenge nini tozali moto moko biso nde tozali moindo bino mozali pembe koma botia biso ba esclave il faut esclave ane elongwa abunda mpe alonga yango boni biso bakongore bino bakongore moto oyo ayela bino na likambo oyo tokomi biso nyonso bapoliticien tokomi biso nyonso baopoza tokomi biso nyonso baligomba okomi na bato zomi soki 20 o nasali parti na ngai nasali lingomba na ngai nsima ya nani moto oyo aya na isi twale oyo tokobunda ntina lelo soki president molengbanda naswete te nalobi nde koloba mpo kanda soki azalaka na bomoi te to mpe azala motema mabe lokola oyo bino bozali na yango bolingi mboka wana te bolingi bandeko na bino te soki akangaka monoko na ye nani alingaki aya kotelemisa biso ya kotia mosepi alobike bandeko na nga botelema bato wana mwana wana ipolitike mwana wana bakobenga Joseph Kabila azali rwandais 100% mama tata kombo na ye ipolitike Kanambe tata na ye Adrien Christopher Kanambe mama na ye Marcelina Sokombo kundingingi wana toye kosetuka bamosusu mingi bandimaka ya solo ke Ipolite Kanabe azali mwana Laura Désiré Kabila endakisa soki tozalaki na bato lokolo oyo bakobenga ngoi mukuna oyo bapesi ekompo oyo bapesi emboka ki bazalaki bato lokola na nde bazala nani alingaki abimisa ke Ipolite Kanabe azali mwana mboka te nani alingaki kobimisa bike te Janet azalaka lipasa na ye te Janet azalaka ni kulutu na ye ni leki na ye Janet azali tata mwasi ya Ipolite Kanabe James Kabarebe azali noko na ye Janete Kanambe azali ndeko ya James Kabarebe. Mama ya Ipolite Kanambe ndeko ya Janete na James Kabarebe. Nani alingaki oyo abimisa biso nani? Moto moko te. Ata boko yaka sima boko bimisaka nga na zufu efo boyo, nga na koto kiboyo, nga na yoka kiboyo.
kuna boyoka ki moto ya memaki o ya ya ko liboso ezali president Honoré Mbata. Tango abandi bitumba na ye, nani ayaki na makanisi ya manifestation, nani moto ayaki na makanisi ya ba conférence, nani ayaki na makanisi ya ba ya kovanisaka bandeko pona kolobela makambo ya mboka. Ezali nani? Ezali president Honoré Mbata. Tonanano liboso nano. Nani moto aye na kombo ya soulèvement populaire? Nani moto aye na kombo ya résistant? Nani moto aye na kombo ya combattant? Te président Honoré Mbata. Moto moko akoki kotia mosepita bike ngana moto na yaka na role oyu moto moko azali te. Bandi kuna kai. To fer attention na batoyu bazali koluka koboma bitumbo yoto zali na yango. Tango nyoso ngana lubaka yeba moto yu. Yo zali na ye pene pene zo kotambola na ye to yo zo kotambola ye na bitumbo to zali na yango azali nani? Aza mwana mboka, to azali mwana mboka, to azali kolabo, to azali efiltre, to abotami na mboka na biso, akoli na mboka na biso, ayemi munoko na biso, to yeba banani bazali pene pene na biso. Parce que na moment où tozali ba na mboka kokabwa na lisusu te, tozali ba na mboka yako telemelaka ndeko yo oya temisi biso na bitumba oyo tina lelo alembaka te. Lobi yawa makambo ya minembo tomoni na Amerika batuchi Rwanda na ba utu bakendaki kote maliboso ya ba depute oyo ya mboka Amerika ya kodeklara bike bango bazali bato ya minembo, bango bazali ba molenge, bango bazali koboma bango na ba kongole ba mususu bakimi na zamba aye ko tuta tolo ele kata ba mbula ele kata ba sanza te e se santo sanza moko sanza mibale to moni ba dekona biso na Amerika ba telemi pona ko reponde ba Rwanda wana vous avez été capable na boko bino mufandi na Belgique sika ba kolabo ba tondi ko tonda Belgique ke mboka ya ba kolabo ba tondi ko tonda pe mboka wana boye ba mboka pe ya ba Rwanda ba tonda ebele na mboka ba bota mona ba kola wana tomoni moto moko aningani te. Ate sana ki na Amerika bike biso pe to sala awa na ba ambasade mo to sala na ba na ambasade te to sala na ba nini na ba parema ya mboka oyo ya kolakisa bike tala biso to temi po tomoni bande kuna na Amerika kuna bato moko babimi kuna babi bango bazali ba bato ya nembo bazali ba na molenge tomoni te ata bosali ba lettre to kosala ta bi kesana maki awa na mboka ya France te na Angleterre te na Belgique te na Australie te na Espagne te na Suisse te na Italie nyonso te esrami na kati ya Amerika boku leze musika miso pe awa toze musika to ti ata makomeli na biso tomoni moto moko te kako bino boku mama ye kako bino boko finga ye,
kako bo komi si ezoba komi bolole na bino akomi biloko na bino bodia ka yeko wana yoke na moto ye mawate soki bo moni biloko ya komi akomi ango mukolo moko tatwa za ko sala 48 la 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 kate tatwa ponge ko liba e mo mukale ki mukatele mi bandi ko koma ou yon so ya komi depi na 1800 a tipe depi na 1000 histoire ya dem ya 1885 histoire du wana nani na bino boko fotolo minoko boko deka ko linga ko bebi sa ko boto zali nango soki boyibi ata histoire wana bota la ban yango depi na oya 1880 ndenge ba kote na biso ti na mine e 1880 ndenge ba kota ba Rwanda banani ba yako kote sa bango banani ba pesa bango bisika na biso kuna ti na 1959 aye ko lobela yango ti asa ko kita bampula na bampula na bampula na bampula ti aye ko explique bato wana asali mikoloboni alalaki meme ya mike mikolo basala ko pesa biso devoir ya ndako okulala te po ko memango lobi otima ina katini okoti si makolo nayo po ozwa pongi te etango wana biso bakura ezalaki te mwinda ya petrole okolamuka na tongo zolo nyonso molili mpona bamilingana eza kokoto yo olympi epo nkumu to ya sali soki tozalaka bato mosusu totala na nabike otai nga lobanda akomi yango ndenge etandami yo moko mpe nano okotanga nga mama mosekalimba yo nasisi nano ata kotanga yango te mais moto na ngeko trouver ngami président no rembanda so matanya nga bio penza so ki banso bazala ka lokolo la ye kana biso nda so kambo jango banda kala na kamba minembo lokolo apesi histoire ya minembo apesi histoire ya kipu bukavu kindu apesi histoire ya ngomba ya molenge apesi histoire ya mayo batiaki komo babi batia komo ba expliquer a expliquer ba mpoka ndenge expliquer na ba nyoso wana nani moko ata sasali yango nani bino boko potolo minoko boko milo kola boyebi ata mozindo ya mpoka te boyebi ata histoire ya mpoka te boyebi kako boko mono likolo libanda libanda oyo bakolo bela kabino bonso yango bo memi bo komi kobeta mino oyo boyebi ata eloko ata moko ya mboka wana te soki balobi ke pesanga histoire ya Kivu pesanga biteni biteni ya village yebisanga ndenge ezali silekisanga bazali ekolo boni bazali boni oyebi ata te pesa nanonga na minembo oyebi ata te nyonso bino bole kaka oswa kangwe pana président Honoré Mbanda tosali basanza banda batano balikate nani akomi nano kutu ata kokoma kaka ye akomi akotisi bino boko tutatula bibino boko bunda bitumba biso nde tozali mosala kobunda bitumba yeko wana akomi boyoke na tante kuna bino mawa wate boyoka tata bike mawa ba mususu bato lokwa biso mama moseka nazala kata mususu ki nasa kotanga na komi bo maya miso e biminga mawe kote lingai paso ya za komono tozali kotosa yete tokomi si e bolole na biso pona nini pona nini eske tolingi mpoka na biso tolingi mabele na biso nakopesa ndakisa
ça. Nda konyon se zala ka nadres, e zala ka nadres nango, numéro nango, aveni nango, komine nayango. E bon oso ki ba lobi, to bengi si ba to, na komini, yaka nadres nayo, tout ça qu'on peut c'est loco ndako nanda ko loco moko na eloko moko moto moko nda ya ko présenter aya ko zwa biloko wana bato babandi ko kenda bino numéro ce soir na ko tia de bino ce soir bo sali moto makas de konabina sa kenda ki kozwa. Chase a loso, azui ya sukali, azui mi, ya miniki, ba pesi ye, ala, pesi adres nabino, a pesi na kongo nabino, a pesi aveni nabino, a zongi. Yo lobi te. Nga peti kana kenda nami. Eske tango yoko kenda. Yo bimisi. Si carte no babwa ki na kati kuna batali na liste ndenge bazako kuma bato bako zwa bako tala batala kuna adresse yo zaina ngo so soir tiwana batali pa no na avenue wana soki avenue Marie soki Thérèse batuni yo yo vana kana avenue yo vana kana avenue eh o vana kana adresse yo eh ah de kono moko ale kati ya ko zwa bloko toza ko pesa kaka mpala moko. Donc, adresse est aux gens qui ont yo bima, tango baboyi, yo yako gango, yako tomboko. Olo babatona baze ba escro, ba pesa ki biso biloko te, bazala ki boyo. Soubeko epesi kembala moko. Boni, babolole oyo. Oyo toye. Baba mo ba collabo ya banda kala o ba lié la ka manifestation commerce na bango koma na katia manifestation ba yebi tina oyo bango ba chinga makana manifestation choki ba yo ki ba tomosu ba ngi ba sala manifestation bango ba telemeli yango esani mbala di boso yote oyo ba temela kata ba nda na bango mosusu ba telemeli yango ba komi ko wela manifestation. Apareko affiché na kati ya site apareko na biso esali poso boni jokweli nkokisi sansa mo bibabanda bandi kobelela likambo ya kosala manifestation na ambasade ya Rwanda e bakomi habito za kokenda kosa memo toko na otike ya bango memo tomoni yango te basali na mona Londres apareko ya Londres esali na ambasade ya Rwanda tomoni memo te boni kaka ya France nde apareko a change asali oya ya Londres basala memo te. Oh, ya France, c'est un débat qui n'a pas la mémo. Bande konangai. To komi wapi. Lokute komi na biso li banda tozo banga sou lokuta te. To komi komunda bitumba na lokuta. Apare kwa fichier moto nyon soa la. Oh, yu moto nyon soa zali na kati ya bitumba ta mouta zana bitumba te. Azala ka toujou kokoto na siti apare ko. Ata ba yina kaye, me balan pa koto kona sitia pariko, balba. Me biso ba uyo, ba radio ya rezista. Radio TV Bosembo, Radio Bendele, Radio Congo Horizon, tobeli mbela oyo, mbala na mbala, ke manifestation ko salama, na out le 30, na France, ba pesi, na date
ba yebisi il faut to kenda ba kokanga na lelo bazala kate e bongi to kenda lelo bango bazala kapo ba mono biso to kobele la liboso na bango ba mono ke biso bana mboka bazai roi to ye liboso ko yebisa minu makuto e boko kulo kuto e boko me mana mboka na biso minembe zali ya binote kombo ya mulenge waneza kana mboka na biso te pe ba oyo ba koya koleka na bantila ndenge to mona londe salamaki ba ko tuna baza ko expliquer bango pona bitumba oyo to sina yango pona ba occupation ze na mboka na biso mutaza ko sala makambo ne zali tolo kagame boni ba tomi bale oyo oyo ba ko benga zolo bilele yo na tuniona no lelo zolo bilele ozalaka ekolo nini zolo bilele olukaka tu kanda we batinda yo po ya kofitre apare koko mapenepena president honore mbanda okokate osala nano ba menace na kati ya conference ya papa na biso polo kaumbu ya je vais pas zalaka na conference wana tala de gao yo sa nga ko sala na kati ya conference wana ne balimbisa yo batika yo okotine kana makambo na yo olingi koma mosika ombata likolo bayo kolongola yo balongola yo zoro bilele na tumi yo zolo bilele ozalaka ekolo bana za kotuna yo le ka yo moko oya komi présenter mama na yo tata na yo ekolo na yo oui okobotana na Congo problème ezalite parce que bato musu ba kobabike tokoma motonyo sokwa ko duba o oze ekolo nini parce que makambo baza kosala tokoma kobanga yo zolo bilele yo zata na poa pene pene mokonzi président honore mbanda yo zolo bilele tata ya bota yo ifale kole la biki naza latana tata mwa ya tata ngaza latana ndenga tata wo na mayelo ya zali na yango na mwanyo ya zena ngo ya lingi mpoka ba pimeli bino bino boke kaka soki mikolomi bale apareko bino boza kolo ba apareko keba akeyukuna bokeyukuna balobi mwaye bapesa bino te apareko aye kosenga asa sengaki po aya kotika memo na ye totika kotambola na lokuta tala soki batolingi basosolo baoyo baza na kati ya radio tv bosembo na ngonga oyo na baoyo bakolanda biso na kati ya facebook na ngonga oyo radio tv bosembo bososolo tango mama mosekalimba ya lobaka bolinga koyoka ye te biso tozali lokola bandakala bazolo bilele wana noyo bakobenga soki shongomo pichu soki pichu shongomo tala magboma bazwi botala magboma oyo bazwi botala magboma oyo bazwi paske bayebi bandeko na biso mosusu bazalaka bindimandima bakondima pe bandimi bango sosolabike baza ba kolabo ba monike na londe salamaki e pati moko ya makasi ba tona bango ba bengi bango ba lobi bomeka kosala tu oya France e salamate bato bake kosenga ndingisa e se sali soki e pene pene na sansa etikali mikolo mibale bino bobima kaka pu ke biso tokendaki kosenga kuna balobi na biso mwaye bapesa biso ezali te paske apareko asalekaki awa asengi mpo akoya kotika memo mpe topesi bango ndingisa bakozala na 10 kilometre soki 10 metre soki 10 metre mosika ya ambasade oyo babonole ya babonole oyo boyo oyo bozo banani ya kondima bino bato bakondima bino baze lolenge lokola bino yo shongomo yo zoro bilele
que bino mozali na poa deva ya mokonzi président Honoré Nganda ke balongolo ya ye bakio ya bino nan poa minyo bino mozali na yango o bakobanga bino d'abord lingomba na bino kobenga ka peuple mokonzi ezali ya monoko ezala mikanda te l'état ya France yebi yango te l'état ya Belgique yebi bino bopana na Belgique so na Belgique l'état Belgique yebi yango te mais apparaît ko installé na kati ya France ba résista yango na kati ya France ezan na adresse ezan na boîte postale ezan na France ba yebi yango na kombo ya apareko oyo ya résister so bunde la bitumba bozali na poate koma bino boya kotombo ko be kuna ba yebi sino vis-à-vis balobi ke bino pourquoi bino boya kosenga de boya kosenga lisusu ndingisa bino pe bosala marche kaka le 30 oyo apareko asa 5 kya bande ko boyoka boboni batoyo ba kolabo na yebisio bazali ba kolabo yo mono wapi likambo moko bosengela ngomba la mibale na mukolo moko esala aka bato bakenda ki liboso babwa kabango bazwa ndebino bato ya sima bandimi la bino etake bandimi deja bato wana basapesi bango date basapesi bango na l'air pe bakosili sa basapesi bango na kote bakozala bino bosengaka manifestation siboleka kabo bakabiki bapesi biso direction ya koleka boyo tokobanda bo tokutana boyo tokobanda boyo pe tokenda kokutana totambola ti esika tokenda tokokomela na esiko wana bosali ba mama ba tata bilenge basi bo bokulanda biso na kati ya radio TV Bosebo na Facebook nga mama moseka na yaka polele nga nga muta saka na moto te surtout ndenge na baka moto ya tena na ka mokonzi president Honoré Nganda lo bana kuta na ngo tente na lobaka so na kuta na ngo na kotelema na kotelema so baninga na nga po ba yeba parce que baninga mususu bande ko na mususu bazali bintima pe ba mususu na kati ba ndimi ezali ya solo oyo ba lobi boyo kangara botala ndenge bango babaloli mpona kosoni soni efali bango mpo bayebisi bango vis-à-vis kuna esika bango bakendaki kuna bakendaki kosenga ndingisa bayebisi bango vis-à-vis batuni bango ni ote kosenga ndingisa ya manifestation ya nini o tolingi yango esala tosenga date ya le 30 na likambo nini kaka likambo oyo ya siti ya kotema mpona barwante emema ata kutu fu yango ata liboma yango batuni batali bozali bato moko bozali bakongolais oyo ayaki liboso aye kosenga kongolais oyo pe ayaki kosenga liboso na likambo kako bino boye kosenga kongolais mais koma bato oyo bazali bato lokola bango bazali na mayebabi pourkui bozali na likambo kaka moko wana koma bokoki kokenda kosangana te bosala esika moko parce que ezeka likambo moko tokoki kondima te baoyo basala na 20 midi baoyo basala na après midi esimba ekosimba te voilà bomono kanda ya bakolabo oyo batomboki epi bomono ndenge bazali ezali lokola bato oyo bakolabo ntango toza koyebisa bino peuple mokonzi bazalaka bakolabo banda kala ezali ya kobombana te lokola oyo mosusu oyo joba oyo amibimisaka liboso no mosusu wana bango babata makasiba baze bango nyonso njela moko soki tota
ali bande konanga bino mozende capable ya kobeta bana mibali wana mibale bazako boma bitumba bazali bato yo balingi bitumba na biso ekpeya bazali bato balingi te tokangola mboka parce que so tokangoli mboka na moya lelo bakolia kalisusu te oyo bakolia bakodendwa lisusu te ndenge bazali kodendwa bakozwa lokumu te na baoyo babolole ya bandeko mosusu bazeka mito nyonso kokumisa ye bokotala ta ndenge ya moto te bokotala ta poa ya moto te bokomi kokumisa ye parce que congolais alinga bongo alinga libanga libanga babengaka babelela babetaka libanga soki libanga babe kombo na ye bakumisaka ye akomi matoyo eleki moto Chongomo. Zolo bilele. Talana, mi talana no bino moko. Bo mi talana me. Bino poa yani. Bino pena bo zena poa na mitumba oyo. Bo zali pena na poa bino. Batele misa bino na prezino no lembanda na bino. Nanya kotala bino. Boni boyo to lingi moto ya zena pro bo lingi bo pitisa ye bino bola tande lokumu na ye. Bana mboka oyo alingi mboka na ye. Bo yebi president no lengbanda. Ye moto atelemi sa biso. Oboya te okondima na motemo ndimaka ye moto ayaka. Na makambo oyo. Atako bolole anko. Atako yo moto zali zoba. Atako moto lo biko zaka bindima ndima. Biyamba yamba. Soki yo ndimyo yo bato mibalo baleki. Oyo. Pichu. Shongoma. Na oyo bako benga. Zolo bilele. Botala ka bato yango. Botala ba midela bato wana. Atoka soki yo mwana mboko ndimeli bango. Na moni ozali bolole pe na ye na moni oko okoye okobandaka okoyeba okobandaka oko comprendre mitumbo yo president honoré mbanda za kosala ta sokwi mokete tozali na ene na ye tozali olinga kayete pona oyo bango basali nani abuki moto yo atelemelaka Paul Kagame tina lelo na Museveni. Nani wa hela biso na bakombo batochi pawa. Nani wa yebisa biso makambo nyonso na bango. Boni. Lelo alo babike ngana keko fuka mana makolo na bango na tosona memo na bango. Botike la nga mboka na ngai. Botike la biso mboka na bino. Atako yo moto ya zali joba bolole. Pea ndimo bino bolobe. Alo soki moto ya kondima. Ko comprendre ka susu makambo na mokirite akoza azali na ye bolole akozali na ye soba na oyo bango basali soki ye alingaki alobi kiasa ndenge aza koloba moto oyo aza koatake bato wana mbula na mbula ye wana komi adetaye ndenge Rwanda koti na kombo na kombo na kombo ndenge ba koti ndenge ba sali depuis na 1880 et 1885 aye ko detaye na 1959 ndenge a detaye kombo kaka Rwanda ba Rwanda ba Rwanda ba Rwanda pe na ba lobi na banko oyo ba soutena ka banko pe na bato ba yaka ko pesa bango esika wana bafanda atangi bango bongo kaka moto yango na minute abaluka mbala moko abike na ke kofukama na makolo ya barwande nasenga bango bolimbisi bosongisila biso mabele bosongisila biso mabele ata kosoba yango akondimaka oyo libino mibale oyo bokomi hau botomboki lokola boboma moto botala bana mibale wana mibale bato soki ozali mwana mboko sosola bango siko omoni babitaka moto nyonso akolia mbongo ya makila ya bana mboka ata ndele na ndele ekoya kobimisa yo kwasa na likambo moke bato basosole mbamoko abi tozalaki na ye penepene njoka nde motu mabe
tala bango oboni teke ba tomboki parce que ba zangi esika baliaka parce que ba yebi esika ba bengaki bango bisoki boresi mbongo na bino ya nkulu bango ba viva kana mbongo ya ba okipa bango ba viva kana mbongo ba kolabo lokola ba kolabo ba dekona biso bazina kata kifafa ba ho baza ko soutenir ba okipa lokola ba felisi kilompo Bato loko ba vitala kamelela oya ze burude tokeba na bato wana tokeba bana mpoka na zako yebisa bino lobi bola kisana mokili mo bimba ba oyo balingite baleki biso bana mpoko eto lingi mpoka na biso te kangwama tozali ebele Ba oyu, ba landi, ba tosaka, prezidon mwule mbanda, mwana mboka, oya tangami, zairwa, zairwaze. Kote na wapariko pembeni. Kasike ba mwubako tanga kumbwa pariko mbanda, ndina lubi. Kasibi tumbo ya azako bunda, pona mboka na biso. Mama, tata, simbana, lobi bola kisamokini mobimba po bazangali kuto ba pesaki bango promesa bi bosala nyonso fo bosala bongo nikoletikali mukolo moko bino bosala bomoni ntege babimi na ba video bomoni etikali mukolo moko e fo bososolo ba kolabo ba fitre e fo bososolo Banda ba fichaki li kambuna dati ya le 30 août ya kukenda kosala manifestation. Bazalaki wapi pona ko deklare kala. Kaka tikali mukolo moko bango bakimi mbangu kukenda kosengo ya ata kubabolole anko pe bontimi pe. Ata koyo zali zoba. Ata konga unazakia tena parikote na zai kaka resista na zo mundaranga kaka bitumba kaka. Nandi mape. Pona komituna, ndenge nini bato batia ki banda kala. Etika li kaka mkolo moko, bango balobi bake kosenga. Eske bako kiko pesa bango pona likambu moko kaka wana. Seke, ifoso sorana esikuwa na, lokuta ezali mabe. Botika kobebi sabitumba. Botika, nisu wa mususu tolingi mabele na biso. Biso mamususu tolingi mpoka na biso. Biso mamususu toza hako yoka soni. Mikono mamususu bako yako konza mpoka na biso. Mikono mamususu bako koma ba milyon na ba milyon. Biso toza yoka soni batolokolo bako bega oyo. Nyakero oyo, ndumbo oyo, asambwa na Londre awa. Akepe kosambwa na Belgique. Kiyo nazo simba ba milyon na milyon na biso, ba jama na biso. Me biso tobota mana mpoka wana, toza kozoate. Tozo nyo koma. Ba Janet ou ba yak mon kiye, boutala ma film ou dekonaye a salaka nini na se apretaka selman ou ya 2006. Boutala Janet, bota meme ye politique kanambe. So ki penjo tali ba photo wana ya 2006. Botali politique kanambe. Boutali Janet. Na kanisi so zepe na mwana mboko nini mboka na yo. Kande ko pesa yo, o tele ma po bunde la mboka na yo. Mais les lots bakomi ba milliardaire bakomi na ba avion bakomi na ba compagnie bakomi na ba biloko ebele mono ba boti le minde tozoka komi na ba compagnie ce qui combien a komi na avion e be bino bana mpoka mukolonini bino boko sepela na mpoka wana mukolonini bino pebo simba ba diamana na maboko mbuabike diamant uki na mpoka na ngai mukolonini yoko sepela Biso to kufa kana ba pauvre, batata na biso ba kufi na ba pauvre, biso pe bana to kufa na pauvre. Pona nini? Totikal bato mwa mike, baya kako kikisa biso. Pe mino bana mpoka bondimi, pe bano soba kotia kumatea ezaya solo, bolole, o ezali bo, bolole, bolole. Alo mwana mpoka nyoso. O ya ezali, na bolingo na mpoka wana.
na soni kutu soni nga na koma koyoka soni na yo na komi koyoka soni lobby bola kisa oyo batomi ba le oyo basali bayokani yo sala video nga na sala video to atake président no lengbanda apareko po ba bolole ba oyo bazaka bintimandima bakenda na manifestation wana te tant susu bakina ki pe ko senga na bango te ba tant susu bakina ko senga te ba beti na bango bulu po ba bebi sa manifestation ya lobby ezali soni ba ekolo mosusu tant ba komona biso moko toza ko bulu tozali ko mibundisa ba okipa baza komona biso moko tozali ko mibundisa te bazali ko seka biso yo zole bileli mbula nini yo ya na kotao yo pichu soki shongomo mbula nini yo ya na poto awa tato kwa na mbuka kuna ozalako la na litoko ozalaka na nda kweze na toalete libanda mitumbaka koyo nde komi siminu na poto bo komi kodendwa zole bileli yo kani nisi biso to bosa naka, to tika kayoka kabi to tika, loko loko to nakati ya bana mboka, tika to tika yo. Yo kenda ula kisabiso na Amerika kune pa mwasi na Rwandese. Boni boni, yo yebike ba Rwandese, ba kote la biso, ba boma kabiso tina lelo, ba ukipa mboka na biso, okepe kozo afianse ya Rwandese. E ba tibino pi ba foto na bino mibale, talandenge yo kutu. Zolo bileli ngana bakilongia moto ezali mbelite ko kata ngana lubakango soki ezali fo to ezali foke yo ezali wabiso na ta ku ya mo chano kabuya na to mingi bakomi ko benga nga ko tiba mama mo sekali kamoyo tele mera katango nyoso zoloba na sa ko loba botala pona ye couleur na ye moyindo na ye elongi na ye azali ya biso te tata wana muluba mutalaki saye apesa ekombo kabuya tata na ye na mama na ye 100% rwandais jano kabuya wana ndenge na lobaka oyo ya nani oyo fasika lombo kale longi ya fasika lombo lokola mogonga elongi milai ya bango ya ba rwandais mine tondi na kati ya monoko atandele bokundi makama mama moseka mbalo ndenge na za koloba zolo bilele bomoni bozebi no mibale shongomo na tangi etabi azali ekolo mosusu te po azali ya biso azali mwana mboka kasi akoki na bolole botala bafoto na bango mibale tia otala zolo bilele aza soki tolandi ta mosusu batinda ya kofitre biso me aza kokoka te lekoyo bisa biso mama na yo nani tata na yo nani ekolo na yo nini mboka na yo nini province na yo nini tozana na bato tokotinda tinda kisa sezali ya moto nyonso kisangani ezali ya moto nyonso mataji boma eza motanga nde village na yo ezali pasi bandiko na ngai ya kumona lolenge ya bato yo ba koninga kobeta bisa bitumbo yo tozali na yango apareko tango asalaka manifestation na ye ya kopesa memo pe tango asalaka yango afishaka pe akomike toza kosala manifestation tokomema memo na biso kokenda koloba boyo pe tomonaka tango so bakendaka ava po basala manifestation tango so babike boya ava parce que lobby mosala ezali te bango bake kosaka manifestation bake kotambola kaka bake pe bake na memo na bango memo na biso batangi yango pe bazongisi me bandeko na nga motakotisa bino na distraction ya lokuta wana te po boboya kokenda lobby totelema France nde batiaka matoi parce que batoyo baza kosuteni ba Rwandais ba mimonisi polele batoyo mboko ekomi sikoyo nde makasi ezwa kolakisa aleka ba américain aleka ba berge
eza ba français obako benga nani Emmanuel Macron e bandeli na ye ya kokoto na bokonji bota na ndenge ya salaki asali nyonso azur Rwanda wana ya mwasi Louise Mishikabao akamati ye atiye na prezata ya francophonie ayebi bien na mboka wana francophonie ba France bango ba ka français te tala esika moto wana banti parce que moto bandaka liboso Sarkozy ke mboka na biso ezali monene esengeli toka tandambo topesa ba Rwanda bona ba intérêt ya biso biso mono kasi Emmanuel Macron ye aza ko kotine kaka parce que ye aza ko luka ayi ba pe na ye azwa na ye alors yango to ko senga na bino bana mboka esengeli bozala ebele na ambassade ya Rwanda baloba ba komono biso na kati ya ambassade ya Rwanda to kotelema bazali mwa chanana mwa bato mike mwa bato bazata na poate bazata na tina mwa kote groupe na bango soki ba kokenda te na ba bolole ya ba mama oye balandaka bango bazoba po bakuma ba makangu na bango bomona kabana baza bango na bango bakuma ka ba makangu kasi mama oyo aleki ya yepe koloba na yoki ya mma wa mama to biso ba mama nde to botaka biso nde ba mama to mono ko pasi esengeli biso ba mama to linga mpoka na biso koleka mibale yo pe mama ya solo obimisi pe na munoko na yo na taraka ko mono yo moto me na moni yo moto pamba na moni yo bolole na moni yo pe kolabo po boso mi bimisi bozali kolabo tuna koluka bo bebisa manifestation yo oyo eza kosala pona mboka vraiment bana mboka zinga na France Suisse Belgique Allemagne Angleterre lokola pe ba mosusu o balinga pe mboka na bango banda bafishe kyango na kanisi pe baze kapabe bo bazaka na Canada boyo bazaka na Amerika bakoki pe koyia bawe bazaka na Australie bakoki koyia baoze ba musika bakoki pe koyia Holland Iran bakoki pe koyia mpo to lakisa na France mokili mobimba etala emono babengi bango bante konangai boso solo pourquoi botuni bango te boni banda apareko afiché na site apareko et c'est sali 2-3 semaines pene na 1 mois boté boyé ko loba likambo boté bo consolité boké ko sengo ya binote bo meka sote bakopesa bino kana date wana boni etikali kaka mukolo moko bo loba bio biso to utiko senga ko tata nde bakomi magoma tala bo moni nde bakomi magoma bakumpe na komisamba mikanana wango tana mukanana biso donc oyé ba bazali penza pili ba kolabo donc ba saki na ki kontima kuna bito kozwa to kosala poto lya ba pili ba kolabo moi ke tam sou kona bureau pe ba yisa ki bango abi mais oh mindele balanda kasi ti apare kwa po ba itwa ka no vere ya apare ko oyo abimisaka yango bo mikosa te si ti apare ko ba ndere balandaka yango mutako sabino te ba journaliste ya ba mindere balandaka yango bomi kosa te ba politicien balandaka yango bomi kosa te e bomo bino bokyo kosenga bomo so babike balobi pira bako kuna bibino botani na site apareko te u bien babeleli te apareko asale kaki kosenga ndingi sawa la meme dat toko kiko pesa mbala mi balete bande kuna ngai fuko sosolo oyo bango balingi ba balola yango ifoko zongo sakabato na nzela ifoko zongo sakabato na nzela kan
Banda ezali na bango po bake kokuko makuna ba yemisi bango polele ke bomoni na site ya parekote ba yati kosinga babimisi pe papier batandeli bango babito koki kosala date moko mbala ni pete kali kambo moko wana soki bolingi bo landa apareko boki na kosala site wana biso tokoki kopesa bino te. Voilà, et si Kali Kambo, ma maman se kapou a kelibino polele, po yo moto ya mayele, so ki olandi banko, o kota la kabike, parce que so ke sa ki, ma kambo diferan. Ah, te nga ki tolo babike, petete, mais na oba kosi o yalbi o, to ki notika memo, wana te nengana kote la pelo kota. Mais li Kambo ba ko kokendra kako yobio apare kwa ke kosenga ata bino moko ba te konanga bo so so le ko wana ata ko bino moko di kambo kako ba tona ba uti kosenga sansa mobimba yango e ko ki sansa banda ba fiche yango na kati ya ya site ya pareko ba fiche ya le 14 ba le fiche ya le 16 ba fiche ya Londres ba fiche ya France. Oh, ata kobino moko boko ntima pe mwana mboko ya kubabia kokenda kuna te yo mwana mboko so tiaki na programi na yo oso senga kinzela mpona kinotema na pike wana soki yo keite nzambe akopesa yo etumbu bakoko na biso baza kopesa yo etumbu pe okozala moto oyo okotikala kaka okozala kaka ndengo wana paske ndimeli ba individu ya pamba bazata na poate bazata na tina moko te boki na kontima po balobi bongo bino bofanda soki pepe mo konti akeite bafanda soki bato yo balinga kabalanda ka pepe mo konti baleti bino pepe baleti bino bana mboko bolingi mboka na bino ba mama ba tata bilenge basi bilenge mibali oyo bolingi mboka na bino bola kisalobi bola kisa parce que ko tombo ko ba tombo ki ezana tina parce que soki ezala ki penza ya bolingo ke balingi penza bike biso tokenda ki tomono kite to babi o tomono kite tokenda ki kosenga toke kokuta kuna babike bande kuna biso mosusu basenga ki balinga ki balukata representata ya pareko balinga ki baluka porte parole ya pareko abi ah biso toyeba kite biso ki nayi kuna pona kosenga pe to sala le 30 voilà tra balakisi biso abike bino boso senga ki. Voilà, pour les alibos, c'est pas malamou, toko zalabiso nyoso, kuna. Voilà, tala bolingo ya, kobunde lampoka. Alors, ce qui est comme un niveau ya oya, kowela, bande konangai, fais attention na batouana. Lele komi na niveau ya kowela, bangote, pwe zalabiso, bande konangai, fais attention na bato wana bazali ba kolabo pe bazali ba efiltre na bitumbo tozali ko munda lokolo ba kobenga zoro bilele na tima ina monokote zoro bilele oyebi na moto na yo oyebi na moto na yo uta wapi soki o kotine na kobimisa nyoso ngana sakana kate eh? Nazamo na mwanda, napana na mwanda mbula na mbula, na saka na kate, na leba ni partu. Tika kofitre biso na bitumba na biso. Tika kofitre biso na bitumba na biso. Na linga kakolo bango kala na melaka kaka mai. Na linga kakolo bango banda kala na melaka ngoka. Me tiyo komi na nivoyo. Ya koto sa tata oyo te. O banda ki nan o bebi sa nan o di ngomba na biso. O ya papa na biso polo ka un. Yo ka zero bilele. Bo keba na mwana mobali wana. Bo keba na ye. Bino ba na mpoka. Bo keba. Mama mo se kalimbaye. Nana bomba na kate. Na pesa ka kombo na ngai. Soko linga koya ko finga ngai ngana sepelaka kutu bo finga ngai pona ko changer te na kozala ka mama mo se kalimbaya na kozala ka zairoise
100% mama na tata na koseka ko tuté soki bokoleka na yo singomo soki singomo loko bo mesana na bino bo respecta ka bato te bokoma hawe tumbo e komisa bino loko la soki nini soki poko le kofinga na mama mo sekalimba leka na zala kamuke na mako na mifingisi nanu na zala kamuke me na zala kitoko na mifingisi nanu nga muke na zama neke na za tai moyenne soko le kakofinga katinga ngai soko finga nga moto munene soko kofinga ngai longi munene soko finga nga paka komyo ngaka kupesa bato mokolo soko finga nga moko kutu na kosepela po ngai na lelaka na komba bambula wana bakoko na nga bakoma na komba bas na sata na koma na nonata na sepela nga kutu soko zopesa nga mbula obatisi nga mbula na beta ka maboko po bana moto mususu azako luka mbula na azako koma te mwana botami kaka lelo ambimisi ka ilongi na yebo akufi bon ngambulo na komi na bon somba singa tambula mosusu beka nga mama koko na kobeta maboko nga zalo ka batu suba boya ka mkolote nga nga kutu mutabe nga na benga mutu nyoso kaka leki na za ka bongo na yebo zeta mfumo kolo na nga na kobenga yo leki lobaye moko zo msina nga bi ah mama moseka nga na za gila kinote na zele kinote na za kulutu nayo ah biso Bangala tuzala kabungu. Jamo benga moto. Lobo so yebi ye penza. Meso ki bozali kaka ndenge ndenga no yebi te. Jamo benga ye kulutu. Jamo benga ye yaya. Toli yiko benga ye kaka. Neki to benge kaka kombo. Ye moko tiye ya kulubabi. Yo benga hanga kombo kaka kombo. Yebi te nga zaka kulutu na yo. Nazamo kolo na yo. Ah. Wadi kubenga ye. Kondi so tuzala kabungu. Me bino ba o yale lo yu. Ni omona moto oyoka kaka mongongo na ye oso bambie yaya na ngai yo zali yaya yo zali moko epesa nga sone frema yango na lekaki na koto na luba na koto ngo itani nga epesi nga kanda na motema ya komona ba kolabo oyo oyo ba kangaka ba gudu mabike bitumbo oyo toka kolango te po ba yebi lelo soki tokangoli kako baliaka na bango bako bimisa ka basikri na bango na mabe oyo basako sala pona bitumba ojo yangwa na bango badingaka toka ngola mboka te gudu mabakangaka na kina no pona sasili siwana pona waki ngana lobaka tango nyoso soki moto ya temeli mokondi president Honoré Mbanda loba soki zaki ka toko toko na ba radio na bango bako katanga metoze na radio na biso ya resista ya papa Honoré Mbanda na koloba ngana nga mutasaka na moto te na linga kabasaka na tata oyo te ya pesi biso lokumu na linga ka mutasaka na ye te na linga kata soki mokete meme president Mobutu soka zalaki na bomo ya ta kofita akomi mubangi avandi na ye na ko nga mutasaka na ye te ko to sambo lokwa to sambo iboye te basakana na biso ko basakani na biso boye te tala gouvernement oyo bino bozwa koloba sikoyo na komi na esika yango tokomi komona bato bakomi koloba bato ya UDPS na bato mosusu ah tosepeli tosepeli président na nomé nana obenga ye nomé na kobenga ye président Félix Tshilombo nomé asali bien Deketo sala ki kosenga bilongi ya kala tomona yango te tomona bilongi ya kala te lokola longoli bilongi ya kala wana batikali ata ndambo merci mingi boyo kangana ye bisamino elongi ya kala ata moko elongoi te po tozali kaka na occupation ya ba Rwande na ba kolabo oyo basutenaka ba okipa moko alongo ite boyo kanga sikona yebisa bino soki toke na ba député ya kala ya ipolitika nambi bazali na longo ite soto kei na kati ya sena bakola ba toyo basa ko saina ba okipa basale
na ba gouverneur bazali oyo ba ye ko sala gouvernement ba bo ko tango to se pe le kola balongoli Lambert Mende Lambert Mende alongo ite Lambert Mende nde azu poste ya ministre di susu te mais Lambert Mende azali kaka na système wana azali na kati ya Sénat azali ko sala Lambert Mende alongo ite bo se pe le kela Lambert Mende alongo Lambert Mende alongo ite azaka na kati ya gouvernement wana bo shaba azali kaka na kati ya gouvernement wana Kaleve azali alongo ite bati mutu me azali minako alongo ite minako azali soki senat azali senateur na kati azali senateur alongo ite azu de poste ya ba ministre te ba oyo botangi tangi bango bazali nde bazui poste ya ministre te me bazali na kati ya systeme kaka wana balongo yi te bato lokola Lambert Mende oyo asimba Felix nani ipolitika nambe bebe na ye bebe oyo Lambert Mende a souteni ye ma Polo Kagame oyo abima kadie ka motaza ko bima soki likambo ye motabimi bongo ipolitika nambe abwa kisamaye je crois pas bati bango de pembe di pona makelele bo mwa ndenge bazubino bo moni motango batieli bino tanto zo babike ba rwande ba leki bino na mayele bozali kaka chaku tala ba chaku babenga kabiso ba chaku chaku to indi koloba chaku soka bandi koloba akomi ko répéter moto ya lobaki okokanisa lokola moto boati miso babi ezende chaku nde biso tozali bongo bo moni mpaye ya ba ya ba okipa ya ba rwande ba yebi biso ba vandeli barbite soki to bimisi kaka bango liboso to komela maite to kozala calme te esengeli to tika bango na bisuko wana oyo batouche bango te to tie bango ba premier ministre te batika la kaka bo moni ndenge basakani na bino ndenge basakana kina bino ndenge bachiri bino Félix Tshilombo 15% bo sepeli alobi ke akomi président yaze président ke yazali mwana bitinda ya sepeli na tambula kana batapi ya sepeli kina kaba voyage na ye motaza ko konta mboke zali politika nambe Robert moi mama susu balobi ata balongoli Robert ati atika lika na esiko wana oyebi naza kotala bana ngo na bino ba journaliste boyo bakana no mituna mosusu bozali kotuna parce que ba mituno botuna katango ba ko reponde zali koleka mokili bomimba za koyoka yango ezali mabe na journaliste est ce que mutuna ndengwana okokipe kotuna moto lokola ba ko benga Ruberwa bokoki yo journaliste otu na kombo ya Ruberwa ndenge nini ba nomeye non Ruberwa nomeye te azali kaka wana a changer te atikala ye ron na ye banda babuta kuna ebi motemo ya zena ngo ya santuku ya zena motema ya libanga sokia pika mi fasa likambo na koma nango na suka bakoki kolongola te po moto mosusu akokoka te ya yebi role wana tala ndenge apanji mboka na biso na Kivu Bukavu tala ndenge apanji mboka na biso Beni Butembo tala ndenge apanji mboka na biso Minembo azinde kona ye
leki na ye ya mobali ati ya bomi chef koutimia na biso a remplacer ndeko na ya mobali azwi ba soda ya ba Rwanda akomisi bango wana balobaka kinya Rwanda ba soda wana ba policier wana akoti si ba Rwanda ebele na kati ya minembo akoki kolongola ye na poste wana te parce que bango ba ye po bakata mboka na biso awa sa koki si kuna ba zeli ndengeke ba sala gouvernement ye pe ba ba programme kaka na poste wana boko mwana soki to telemite to kosetika minembo na biso ekeyi lele yo lokola bamoni makambo to lobaka na bande ko na biso tozali occupation toye bakaba langage yo to bimisaka Rwanda ba ye kolaka ba ke ba sali ba eti depuis ba komi na suka bi voilà e uti na minoko na bango tokoki kolonga pe di kamboyo na zo zo mi na bande konanga ya ba Congo bomoni lelo oyo bomoni ndenge bobomisi bande konabina na ba Congo bomoni ndenge rubela komi na ba Zaïre parce que bino moko boteki mboka na bino parce que okabwano bondukaki biso ba Congo biso ba nini Congo central moto ayela kabino na Congo central yesiko ya tali wapi mwanda sem oya eli bino na Congo central banda biso tokola atatango comme ba Belge ba koto toyokate babenga kuna Congo central babenga kaka Congo soki Congo baza soki baza Congo soki Congo nini Congo ba Congo na yebite Mobutu aye kozwa longoli mboka nkombo ya Congo tokomi na Zaïre tokomi obenga ba Zaïre tara mkombo kitoko ba Zaïre na lokumu na obine boko benga Congo central parce que central est partout na kati ya Kinshasa na Congo wa boyebaka yango te ezeka kabino nde boto tango kanisa kabino boko benga Congo central ezeka na Congo na nini na baza ile te bino moko boteki boningi boteka mabibi na bino mwa ndenge bazwi bino na biloba loba na bino bituba tuba na bino biso tokolongwa biso tokokoma na biso Congo central tokolongwa na mboka na bino biso tokosa drapeau na biso tokosa alime na bobimisa kutu na alime national elombe obino bozalaka yango bozalaka na elombe bokinda siko kubenga na ubera kuna ako bino bozalaka ta makasi te bako pupula bino kabo puputala tala mu Congo mususu oyo mu Congo oyo ngande na kozwa e bolole na kozata na susi tabi batiki emo takala basali yebo aza bolole parce que na likambo e basali ye mwana mongala jamais po balongo kola ye bilamba bakitisi yo bilamba bavandisi yo po mwasi ya soda ya kotisi makolo na ye na nchoto na yo ozobe lande ozobeta maboko ozako beta maboko ata koningana na oyebi ke deja musana nke za kokufa basambu singa ebeba na ebebana non na tuti tolote e pa na mwana mongale koki kosala mate jamais bakontongwana po ayebi ke deja asa sambo po asa ayebi deja ke tato musala na ye se pe kufi talaka babolole bakomi kosopa yango likambo tokoma nyoko nyonso kobima tokomi kolobela yango tokomi kosamba totiki makambo bitumba biso totelemaki mpona bitumba biso totelemaki bima makambo bibima bima boyote lelo oyo ruberwa yango bino bolobiki ata baki ye wana likambo te me biso nde tosepeli lokola balongoli bamosusu balongoli bango te felicitation bazali na pwa te ya kolongola bato wana ke azali mwana etinda rubwela bakolongola ne siko wana te azali kaka wana ava banome basala gouvernement ya bino oyo ya bino ya bakolabo
te basa noma ki rube wapé azali ministre ya justice yo kanisi nde batie ministre ya justice batie siko wana azali ka moto yo etiquette de likolo liboso na bino bomo nokoye kas mota ko sala makamba ko tan sala makambo ezali ruberwa ruberwa zibi sika ya makasi ni bali deuxième oya to ko ndambo kana biso ezali bibe ke pona mabele batie rube bake ko tia ye na justice est-ce que boyoki balonga tango baje ko sala ya lobi ke voilà nga na zaki na sala ki ka intérim mais pour zara kabongo na sala ki intérim mais ko na long pourquoi basa tu mo basa no même moto nga na longo boko yo kaka ngwa ta mukolo mo kote ubera zali ka ministre ya justice ministre ya ko kabola mboka na biso pona lo banalinga la bana mboka bayoka pour le poteau l'équipe makasi ya bato bande ko na biso musu ya ko kabola mboka na biso ya ko kata mboka na biso asali kaka wa bomi ko satabia longo na justice justice na pona mboka na biso justice wana pona ko kangisa bato yo bakanga bango te bato lokola bawe basali ba criminel na mboka na biso ba politika nambe ba zoe ba janete na bande ko na biso ba kongole mosusu bo basukinaka ba okipa ba ko kiko tika ngo polele te Rubero azali kaka wana lelo na kundoli nyo ta mosusu bozalaka mayele mokuse to bosalaka ko to bosanaka penza Rubero azali kaka ministre ya justice babimi ese bino moto na pona ko pakala bino mafuta biketala ministre ya justice motaza ko konza ye wana Rubero ya azali kaka tiketi ya pamba baso ba oyo ba nomé bango ba ministre oyo ya bana mboka sapuso bazeli boso boye baka ba Rwanda bazali na sima na bango oyo ba madaka ko pesa bango motinto jamais ko changer te ndenge Rwanda ba resina na ron na bango ya double double bazali toujours na yango banda baya na Laurent Désiré Kabila système yango se continue kaka lelo change mai kozala te bande konanga botika koya koloba to sepeli balongoli batote ngaki komona bango te balongoi balongote balambe mende bazo sala kam sala wana bamina ko baza kosala babushaba baza kosala bamususu bona tangi bango ata ba Andre ya Tundu baze na ba poste na bango wana bamukola pombo bazali kaka wana jamais bakolo etat ke ba okipa bazali kaka na bango parce que bango basali si ba okipa pe fo basali sa bango soki bango tende ba okipa na bazali lelo te ba ipolitika na mpe bazali lelo wana te ba mmoji pona nini pona ba oto kotanga bango boye bazali ko souteni bango ba bimbaka biso biso ba kongole ba ba europe ba komona bia I politika na bazali mwana mpoka vraiment nokotongo etani oyo ngana lingaki na lubalelo na bande konangai parce que bato mi balelo wana bande kona biso ba sosolo kote chance de tomber mukola emission na yo poto symbole sa bande ko na mibale bato mibale bakeba bazwi magboma bazwi eza magboma po bapimeli bango manifestation te tonini eza na tina na likambo ezali na kati bazali pili shongo mwazali kolabo ya makasi bato ya pepe ibato ya pepe mukozi ozoro bilele yazali threat nga na zolo bayangu zolo bilele mama mosikali ba mutati kindeli yo sangoyo na kufite na zana bomoi soki okofinga nga finga nga na sa pesa ndivi sa wana moto nyonso na telemera soka zana kofinga afinga po bino bomesana na bino kofinga leka finga nga mama nga sosolo ngai na lobi na yo oza wa biso te ozali efiltre na kati ya bitumba na biso lokola tozaka babolole soki motalobi lingala soki motalobi swahili soki motalobi kikongo
songo talobi chiluba lokola oyo babengaka Vitara Kamerera nano nayoka yete aloba kikongo molayi nano nayoka te aloba chiluba molayi aloba kamwa muke kaka mwa eteni tesabi ha ayebi munoko na biso azali mwana mboka lingala nde asimba yango po moto nyonso lingala ezalaka pepele na koloba lingala folo mais biso bana mboka toyebaka biso bakolo mboka tomiyebaka tango toza koloba minoko na biso wana situ lingala po lingala elebani mokili na biso mobimba tango tozoloba lingala toyebaka oyo monteko na biso oyo azali moto ya ekolo boyo bakisa na biso esilaka te ya ekolo na ekolo meme ndeko na biso ya ya ngbaka mongbandi ngombe mbuza mongo muyombe manyanga musingombe mutaba ndundu moluba katange kivu manyema kuna toyebaka tango balobaka toyebaka soki aza kobaka koyeba a ye penya mwana kivu yoka sana ende ya sakoloba toyebaka me yo zolo bulele yo wuta wapi zolo bulele yo wuta wapi epi mwana ndaye mingi mingi azaka na ba erene mingi na lingala omwana prononciation ya lingala ndenge asa soko landi ye bien bolanda ye apartie lelo na koba bolanda bamona ye ya lingala mosusu abaka okoloba okomona kwa moto aza ya biso te longwana bitumba na biso bosakani na biso mingi bomoni biso babolole bino okanisi ya mbala soki tokangoli mboka na biso tokotikila bino Congo Zaire wense bokoto lisusu abiki mponga nayebi lingala mponga navani na mboka na mpona na bomba passeport zairoise na bomba carte citoyenne zairoise bakotaka bona vanda bomikosi ya mbala oyo ekozala nde ceinture na patalon oyo babengaka na monoko na mboka na biso mokaba na patalon boyeba yango bosakani na biso mingi botelema bana mpoka moto bato mibale wana mobaleki oyo ebandi babebisa bitumba banyetesa bino te lobi tozala ebele na kati ya manifestation na biso na ambassade ya Amerika ya nini ya France bososolo jamais na meli mbondo jamais na meli mbondo lisusu président Morel jamais a koki koluka toki na kofukama kobondela ma Rwanda te ke to sala bango memo toki na ko expliquer bango jamais lokuta ya bana bali wana mibale tala nde babimba bango nyonso mibale bayokani yo sala video kuna ngape na sala video pabo to atake siko babololo bazaka bindima ndima bandima bana mboka tokomi na suka bomoni bandeko na bino na kisasa kuna nde bakobuta bomoni bilenge bana bali bazali kobunda bilenge basi bazali kobunda bazali susu ya kobomba na te otali bato lokola dosta mbala na mbala bakangaka dosta abimaka alembaka te akotinaka mwana mboka ye wana mukongo ye wana zairwa ye wana ayebi valele ya mboka wana otali oyo ndeko na mwana elenge mosusu oyo bakobenga niko malenge ye wana aza kobanga te pwipwi epenge ndenge moko tala bana mboka oyo bazali kuna ndenge bazali kobunda mpe biso bato tovani na poto tokoyeba makambo polele tozali na chance ke ndeko na biso kulutu na biso bino mpe bamosu bozai kulutu na ye
akoye la biso na ba polele to koye ba kuna na mboka kutuba msusu ba yebite ole biso nde to sangana to komba bo moko ba dekona biso ba zwa pe makasi kuna poto benga na batwana bokumi kowela boko kowela na nani boko wela na nani totuni bino esa mawa waka bamboka yango ba loi ya wa ndenge bato bato saka bino bozeba bato ya kobeta mate boza kobeta ma minoko ya pambo bozali na yango omoni bato balobaka mingi mibali balobaka mingi pa koloba mingi ezala kande basi biso epa na biso soki mobali azoloba mingi babengaka ye bolole po aza kosisaka aza na makasi te makasi na ye koloba kenda kosimba ye makasi ezali te bolole na mbali koloba boyo ezali soni bakoseka tala ekolo mosusu soki balandaka Lingala baseki bino mpenza lelo na video bino bosali bamoni bino bolole yango mama moseka libaya lekaki lelo mpona kosembolisa bandeko na biso ke likambo bango basali bazali nde na kanda batandeli bango bayebisi bango tokopesa bino te paske likambo ka bino boye ezali yango mpe apareko asayaki kosenga esesali 3 semaines tokoki kopesa te ke bango basala na ntongo bino bosala na après-midi kanda yango wana bandeko na nga bokena mosika te o bayebisi bango kuna o balobi ke bakosala memo na bango bakoya kote me ezali soni na lokuta tokomemaka bo pourkui tokomema lokuta na kati ya bitumba oyo pourkui tokomema lokuta na bitumba oyo totika lokuta na bitumba ezali malamu te le biso tozomema lokuta na bitumba bitumba na biso eza kolala me Rwanda aza komema lokuta mpo bango babotama na lokuta mpe babongisaka yango malamu mpe bakolonga biso eza bokesani oyo ya biso mpona biso lokuta olie tosala mpona kolonga bato wana biso nde toza kosala lokuta na bandeko na biso kokosa lokuta botosa tata oyo nga nalobaka ntango nyonso moto ya tosa tata oyo te moto ya telemelaka tata oyo suka na suka asilaka boni boni batelemela tata oyo bazali wapi ebele bakota na mabele ebele basila bayokanaka te meme oyo bakotubolaka munoko bakovimbisaka minoko oyo koloba mikolo nyonso akomi lokola liboma paske aza kozwa mbongo moisi katumbi boyebaka bato wana bazali bato ya moisi katumbi peuple mokonzi bobosani maro wana nyonso wana te bazali bato ntango ye mokonti na bango oyo batia ye po ye ayebi kolambola po ye ayebi kosenga mpona kotanga nkombo na ye te na ntanga yango mbala moko nga na baka nakumisa nkombo na ye te mpona pesa ye lokumu nakopesa ye te ye nde lokola azali ndenge wana ye asengaka na ye ayokaka soni te ale ntango azwaka bazwaka ifo bango bakenda na ye bakenda kokoma kuna mpo bazwa mbongo wana nde akabelekabelaka bango yango wana okomono bakangama kaka na ye eloko moko oye asalaka ezali to bokumisaka peuple mokonzi o bokokumisaka bamama bolongwa na bolole wana eloko moko te bakolobaka lokola oyo balobaka baza koloba lokola ligorolo ntango moto aza koleka okoyoka makelele makasi makasi ntango okomi pene pene ligoro ekiki koloba yango bapesaka biso ntango toza kokola babiki soko ozoleka na nzela ya zamba ligololo eza kolola ntango oyo okomi na ligololo esili etiki koloba ntango oyo oleki oyoki ligololo eza koloba bombana pembeni okomona na miniti bato wa balandaki yo okomona bango bakoyamba nde bango wana vraiment merci mingi noko ntango etani merci mingi mbote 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 mpote mokonzi président Honoré Ngbanda milei na bango ezalaka yo te tika balia batonda soki balei yo te bakotonda bakotonda te soki balei yo te bakosepela bakosepela te tika basakana
mais ba yeba ndenga na bakamoto nyoso ya temela kayo parce que ba koko na biso ba tata na biso ba ndeko na biso ba mama na biso bana na biso oyo ba kokufa mobesu oyo ba kokufa na mobesu ba komona yo bitumbozo bunda na bosembo okolonga bitumba oyo kasi ba oyo ba kotelemela yo nzamba kopesa bango etumbu ba koko na biso ba kopesa ye etumbu ba ndeko na biso ba kufi ba kopesa ngo bitumbu po bango te ba kokanga nzela wana ozo ambote mokonzi president Honoré Ngbanda elongo na bulonga ni na yo mama Ngbanda pena bana pena bakoko na okina kopesa mbote pa ya papa na biso jeli papa jeli ozo ambote elongo na libota na yo mobimba pena okina kopesa mbote pa noko tongo etani longo na libota na yo mobimba pena okina kopesa mbote epa ya papa na biso Robert aka elongo na libota na yo mobimba pena okina kopesa mbote pa lokoboto elongo na libota na yo mobimba pena okina kopesa mbote pa papa na biso ya Jove ozo ambote elongo na libota na yo mobimba pena kuna pesa mbote pa papa na biso Daniel Onema ozo mbote lengo na libota na mbumba pena kuna pesa mbote pa iba ma elongo na libota na mbumba pena kuna pesa mbote pa munga wa tata kumu elongo na libota na mbumba pena kuna pesa mbote epa yi oyangande ko munga epeta elongo na bulonga ni naina na banive na ngana banyesi na ngabo ozo mbote pena kuna pesa mbote pa ya papa na biso polo kaumbu ozo mbote lengo na libota na mbumba pena kuna pesa mbote pa Patrick Lukeka ozo mbote elongo na libota na yo bana ko tongo etani na zonge sevio maloba. Merci mingi mama Moseka olobi yango sikoyo makambo to moni il faut to sala focalisation na biso kaka na soulèvement populaire. Soulèvement populaire ezali nécessaire parce que ba rwandais ba kotela ki biso na ubwengewa. Na cadre ya ubwengewa ba rwandais ba kotela ki biso ba kobima kaka na soulèvement populaire. Il faut tout ça la nyo surtout que ba wande ba bima na mboka na biso po basi ba oumeli miki. Ko oumeli ba oumeli na mboka na biso tande ba za ko sakana na biso. Tande ba za ko sakana ba kamata mbongo ya mboka ba tia na poche na bango yango ba so kokabola kaka biso. Ta bato ba benga ka bango ba zo po ba Germain Kabinga ba ke tia vice ministre ya sepeli akamati fufu atie na mutu. Bota la mousousu batie vice-ministre sur les hydrocarbures à Sepeli, akamati fufu atie na mutu. Donc, ma kamino sambo kabati ba bebi si yango, yango biso etikane na biso ezalika, to se remobilize, po to bima na occupation. Ma kubima na occupation ezali opération. To yebindako, kubima na occupation ezali kubandela ndenge ou basali na ou dynamique pour la députée pour la des urnes ce qui ma caméra bamba urne donc il faut qu'on sale quelque chose il faut qu'on bande qu'on sale quelque chose parce que tu connais qu'au tika la beauté mboka ezamboka na biso kuluta no ngwa nda sali mo sala monene yango zomo na respecte des ozanga baleki respecte des ozanga bande ko na biso po lokola tuzoko lobalika momoko occupation bango bazo kokanisa ke tokokani moto ayaki na masolo oa bandaka masolo il faut ko pesa ye lokumu il faut ko pesa ko batela ye il faut ko kosala na ye makambo ko libere Congo ezali makambo ko welela welela te makambo ko libere Congo eza biso moko ekoute pa na biso moko ba Congolais po biso nde Congo na biso eza okipe yango tozo kosenga na ba Congolais nyonso tozongisa bitumba esika to bandaki yango tout suite au continue ba discussion ba IDPS tout suite au continue ba discussion nyo soto ba so sala biso moni tout zola ndango te moni biso wa makama makama mama mimi to lobi ango te makama mususa mikem ke to lobi ango te tout zolo ba l'essentiel les aki ba rwande fou ba bima ba papa wana ou ba ngoimuke na ateka mboka zalaka gouverneur Katanga zalaka ministre iko carbure zalaka ministre ya la défense so ya ke na rwanda ke koloba ke moto homme providentiel ezali nani homme providentiel ezali Kagame Kagame asa sali makambu Kagame azali ko banka yango biso futo sala nyoso to bengana ba Rwanda yango tango tralistiko yo komi tango ya mobilisation tango oyo nde ya Congolais nyoso sika nyoso azali aloba makambu oyo tozali nango aloba toloba toloba discours moko
totika teke makambo e koma mutu ba groupe ba groupe ba groupe bondima tondima kuluto no ngwanda za moto yo abundi na etumbo yo pona mboka pona libération mboka parce que etumbo yo bato basalaka na e ba tundu banani bangone so bazaku na bazako dia yango photo bima na occupation occupation e bomi biso occupation kote si lokutana mboka occupation kote si ezala ba pasteur ezala ba tabe église tozoko ka bango te kaka masolo na bango kakokosa batu kaka masolo ya mokili yango fo luka tosa nyoso tu to bengana ba kwande po tango ifuedi tala bande kona biso na ba Congo ndenge kuna ba munisi ko ke na mbanza ngungu ba kwande ba koti bino mo bo kamata ki bo pesa ki moto ba bengi na kombo ya Rubewa Rubewa siko azoko ni kosala port ya banana donc balobi ke Rubewa mtazu marché ya banana yem ta kosala nyoso tu ke marché ya banana ekoma ya bango ndenge ba bo pesa ki bango ba mwanda ndenge bo kabula ki bango ba biloko bo kaboli bango donc ba kosala nyoso tu ekoma ya bango tozoko bunda etumboyo ezali pona kobimisa peuple pona kolongola peuple congolais na occupation donc ezali tozoko bunda te pona biso tozoko bunda pona occupation yango siko tokomi na tango oyo vraiment ke tozongisa etumba na focalisation eloko nini tozoko luka eloko nini tozoko sala eloko nini tokomi ba distraction oyo ya Kabila abendaka bato bakendaka na kinga kati Kabila kutika kinga kati wana ata la place papa Mobutu azalaka kuna na na mboka naye na Badolite asalaka ba biloko nyoso to ekomi ba nzete ebimi ekomi ba biloko nyoso ebimi donc zamba ezongeli esika na yango ke yango balobaka kaka ke biloko nyoso lobaka koluka lokumu ezalaka te biso tozokoluka mpona avenir abana moto na moto nzamba tinda ye na mboka na ye moto na moto fa bongisa mboka na ye meza te ke ba Rwande batika esika na bango mboka na bango baya na mboka na biso baya koboto lo biso esalamaka te ndenge tozali boye. Merci mingi mama Moseka na ebite so kozandi kampuso sa koloba emission kitoko nuko lobeli bango me bango baza kaka obike mboka na biso eza kaka tuza na deception na deception ba Congolais bimo bomoni na bato ba kendaka muto ba benga kaya na moni lelo na television TV 50 Andreas Muzon mambo soko ebi Muzon za Belgique njoka komi kuna akena ba jama e kasamba ba beta ka basolo mboka donc ezali mwa mawa mingi kwa ba Muzon ba tebele bele to ebaka bangwawa ba kabuya bangonya suna Kinshasa kuna donc baza ko beta maboko o baza ko sepela na denge ba Chilombo ba jwi mwa pouvoir o baza na pouvoir ata mwa kote Chilombo baza na e pigeon voyageur bataille des pèses ba kuko la muka po to bengana ba kambonyo sotu o ba wande ba sale biso il faut mboka ba tonga kamboka na eloko ba bengi vérité mboka moko te na mokili oyo ba tonga ka yango na mensonge bino mo bo monike vérité e yango te zo kozanga na mboka na biso soki même fayu la zone la boye ezaki azwaki 62% population mokili mobimba monde entier ba yebi mais boye ba kinde ba français wana baza ko ya kaka po na ba intérêt na bango po bazwa nini bazwa nkita na biso bazwa nini bazwa ba kolombo tantalite ba platine bazwa ba cobalt ba cuivre ba diamant ba nini yango mtu bango ba koya ba kolobela bino sous vérité te mais système na bango ezalaka ndengo wana oya biso etikali ke biso moko bana mboka to se libérer to se libérer to bunda to bengana ba Rwande bazonga na mboka na bango bango nyoso bayaka na afdel bazonga na mboka na bango po mboka na biso eza ya bango te donc mama Moseka soza loba ya suka ou bien sinon ngana kanga donc ndenge to loba kika ki liberté ya mboka na biso ekoya kaka biso moko bana mboka moto koya ko bundela biso azali te lobby ezali mokolo ya vendredi bocha matoi samedi tozonga lisusu na mama Moseka na engundele national mokolo ya dimanche bocha matoi lundi tozonga lisusu na emission na biso kaka likambo ya mabele wana ezali mabele bateka te mabele ezali héritage bakoko batikele biso
pour la société, pour la bana ou bakoya sima. Sima lundi, mardi, botie matoi, mercredi, botie matoi, jeudi, tozongi le sousou, na émission na biso sosola. Pour tango, il faut que ce soit là, il faut que le babo simple, il faut que le bala vérité. Batonga kamboka tena moyibi, batonga kamboka tena mensonge, batonga kamboka tena kokosa bato. Mboka batonga kango na vérité. Ce qui même vérité, ce que moni esali yo mabe, mais esui yo, ben vérité zakamala mopo, même na Bible, nzamba vérité. Satana, de Satanaza, c'est le père du mensonge. Donc la Bible va commis Satan a père ya mensonge. Biso tozali côté Nzambe vérité, lumière na obscurité et sangana raté. Botika la malamo, merci mingi mama moseka, lelo vraiment lo bien go bien, mais biso focalisation na biso ezali pour libération pour na ko ba rwande bazonga na mboka na bango. Donc botika malamo, Nzambe za na biso, Nzambe za na bino de tokomi balasi. Merci mingi. Mingi to kanisaka ke bilembo ngwa suka ye solo bake zaka banzala na bagere de kasibo soto mingi situ na kati ya limbomba. Hallelujah. To komina tango na suka bandeko to songa na Yesu masia ebelemi ese ngona ba oyonyo so ba mibongisi ba kozwa lifuti na bango elongo na Yesu. Bisengo na bisengo, kuna na lola. Toko mina tango na suka baninga. Maloba Yesu alobaka eko kisami. Mawana ba oyo nyonso basambela kana lokuta. Eko za lampasi peko lela. Peko suwa na mino na mboka difelwe. Leko sosola tango oyo. Sosola tango oyo. Sosola tango tozali. Sosola tango oyo. Kepa na bajure toza. Sosola tango oyo. Satana yebye ke kosonga na Yesu esi ekoki. Akomi kosala nyonso po apengwisa bana na Nzambe. Akotisi distraction pe avegle makati na bandimi na nkolo. Makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo. Songi songi pe bokabwani pe kopona na kowelana. Pasteur, oyebi kutu batongaka yo na sœur Elodina Georgette wana. Oyebi kutu Misael wana. Bosalaka kofinga yo. Nakambo emingi ndenge ya bandimi ya lelo. Pokese nesalite kati na bana na Nzambe na bapagano. Bapagano na bakola bana na Nzambe pe na bakola. Mondi melati mini jipe aye na mwana kati eglise. Afandi liboso ya batei mipende nyonso libanda. Bapagano na koshina bana na Nzambe pe na koshina. Toke senista nangi ye. Balingise ba matea eko sepeli sabango. Soki otei kopambo la mawana nde ba sepeli. Otei bango ba miracle balobi otei akamalamu. Kasi soki otei nde kotika nde masumwe. Wana balobi oye na matea ya kondanasyon. Otei moni mitika kindo ki moni miatomboki. Oluki ya kongole la yo bandoki nyoso babundisa yo. Otei moni mitika songi songi moni miakini eglise. Olobi na moto tika ba deuxième biro alobi eglise wana. Bapanza kama bala ya bato Olobi to shene pona misala na Nzambe bato balingite. Bakomi kopesa ba rezo eke tobela ka estoma. Mosusu alobi mon frère nana komela kisi. Natongo mosusu alobi ndeko Yesu asi ashenaka pona biso. Kasi soki olobi to sheneka ka pona mabala. Ata mikolo sambo na malili toko lala libanda. Soki olobi to gene pona diplome na misala. Wana okomona eglise etondi. Sima ya kozwa diplome mona sera komine kobina ndungu. Sosola tango oyo. Sosola tango oyo. Sosola tango tozali. Sosola tango oyo. Ata soki Yesu azongi pelelote. Yeba ete liwa pezali.
soki lelo yo kufina masumu oko kende wapi mominga lito banini yo zwanyo so ya mokili obungi sabomo ina yo mondi meyebi makamo nyoso ele kakana tefe otunye ba filme nyoso mondi mi ayebi Tasi soki otuni neglize bate ya kinini Mondi makomi kobeta se monoko Ata partaje ya pamba mondi mi ayebite Pesa na vekse bibike tekse se misi se ba ebite Toko suka wapi yeye yeye Mapambo liye memi banana nzambe katina lolendo Basusu na matea bakomi kotali sabiso basapato Basusu na matea bakomi kotali sabiso nde batrife Basusu na matea batali sibiso bosu na bango Yesu azali mosu ale kaki batonyo so na bosu inase Koya na Yesu atuta kitolo na bosu inayete Na matea na Yesu atali sakibiso bokonzi alikolo Ela mana Yesu kutwele kaki ya batonyo so awanase Nane ayeba kikombo ya grife ela mana Yesu ee Kola taba mazato moezali na ngonde mapamboli Tobo iteka sili bosonde ba ameto kanya Bangonde bazana litomba kole kanabiso na nzambe Olo bina bato ete kola mwa mazanga ezali masumu Yomo ko babaya bae kotala yo somi mazanga ya milangwa Na makazena yo zali koteke la batonde ba makaya Olo bina bato ete kolongo la bazemi ezali masumu Yo moko zali koteka bakisi mpona kolongola basemi Ozali kotalisa baninga bisika balongolaka basemi Olobi na bato ete kosala kindumba ezali masumu Yo moko zali kotekela batonde bakondome Bandeko, tribalisme ya makasi soko tali ekotipe na kati na eglise Etikalika atoko makomona ba franse na ba franse Atabino ba protokol ninge boyambaka